tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na maboka banani ya bino nga naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisa banzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau. Tusadila salu kyanzambi mukieleka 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 tusadila salu kyanzambi mukieleka enza ya mvimba mbangitwa vuluka vuvukyame de 3 vuvukyame munzambya moyo ke muwantu anzako ngatu konsova ngwa kyanza yai vuvu kyame moyo ke muwantu anzako kieleka mukieleka mukieleka tusadila salu kyanzambi mukieleka enza ya mvimba mbangitwa vuluka tusadila salu kyanzambi mukieleka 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 tusadila salu kyanzambi mukieleka enza ya mvimba mbangitwa vuluka. Tobondela na kombo ya tata mwana pe molimo santu. Molimo santu papa Simon Kimbangu kia ndi pamba te bolingo na yo ezangi suka papa tola kola bawe kasi na mawa pe bolingo na yo papa pempema ya ofele oyo tofuteli mbongo te yango wana papa tika ete okumisama osanzolama po ete bolingo na yo ezali monene tokosengaka bolimbisi papa na maemanso tokosalaka na se ya tango tokobukaka mibeko tango nyonso papa tosengi bolimbisi kotangela biso talo ya masumu te kasi tangela biso talo ya bolimbisi nzambe na biso mokolo mwa lelo opesi biso lokola likabo oyo biso bato tokosalaka mosala ya maboko yango na nzambe toye liboso na yo
papa tika ete obongisa biso na nzoto pe na molimo na biso moko aponami kati na biso papa akokota zamba monene tika ete papa yotelemela na makolo na ye olobela na monoko na ye maye manso makoleka kati na esika oyo ezala na nguya pe na bonzambe na bino ebandeli ya programme kino suka zala na biso na kombo ya tata mwana pe molimo santo amen. Na nkombo ya Nzambe tata mwana mpe molimo santo baoyo basimbi mokanda mwa tata Nzambe tokufungola elongo na Exode 20 du premier verset au 17e wapi tokozomi na Biblia onga na simbi ya au fleuve 4. Exode chapitre 20, verset 1er au 17e. Ikomi monene yebisi biso mibeko zomi. Nzambe alobaki maloba oyo nyonso ete ngai nazali yawe nzambe na yo oyo abimisaki yo na mokili na Ejipito na ndako na bombo. Okozala na banzambe mosusu liboso na ngai te. Okosala ekeko mpo na yo te soko elilingi na eloko na lola na likolo te na mokili na se te to na mai na se na mokili te. Okokumbamela yango te to kosalela yango te po ete ngai yawe nzambe na yo nazali nzambe na zuwa na kobatela pe na kokitisa mabe na batata likolo na bana kino libota na misatu pe na mine na baoyo bakoyinaka ngai. Nde nakomonisa boboto na bato nkoto na koto baoyo bakolingaka ngai pe bakotosaka mibeko na ngai. Okotanga kombo na yawe nzambe na yo pamba te po ete yawe akolongisa te oyo atangi kombo na ye pamba. Kanisa mokolo na sabata ye tobulisa yango. Okosala mosala mikolo motoba pe okosilisa mosala na yo nyonso nde mokolo na sambo ezali sabata epai na yawe nzambe na yo. Na mokolo yango okosala mosala soko moke te yo te pe mwana mobali na yo te pe mwana mwasi na yo te pe mombo mobali na yo te pe mombo mwasi na yo te pe bibwele na yo te pe mopaya na lopango na yo te. Po ete na mikolo motoba yawe azalisaki likolo pe mokili pe mai monene pe biloko nyonso kati na yango pe apemaki na mokolo na sambo. Yango wana yawe apambolaki sabata pe abulisaki yango. Kumisa tata na yo pe mama na yo ete mikolo na yo mizala mingi na mokili oyo yawe nzambe na yo apesi na yo. Okoboma te, okosala ekobo te, okoyiba te, okoloba matatoli na lokuta na tina na mozaleli na yo te, okolula ndako na mozaleli na yo te, okolula mwasi na mozaleli na yo te, soko mombo mobali na ye te, soko mombo mwasi na ye te, soko ngombe mobali na ye te, soko mpunda na ye te, soko eloko nini ezali na mozaleli na yo te. Na kombo ya tata mwana pe molimo santu amen. Yango toleki na bayembi ndenge ezalaka mo meseno ya mercredi pe vendredi. Mes excuses, tokei na mibeko zomi na mibale ya lingomba. Mobeko mwa liboso tosa leta pamba te bokonzi nyonso eutaka na Nzambe.
linga bato baso ata kutu bayini bayo esengeli yo linga bango kaka. Komela likaya te, komela bangi to diamba te, komela masanga ya milangwa te, kobina te, kotala pe mabina te, kosukala bolumbu te, kolala pe bolumbu te, koswana te, kubunda pe te, kosala kisi te, pe kokende epai na nganga kisi te, futa pako ya leta, kokanga kanda te, pe kobombela moninga wa yo kanda te, ndima mabe mayo liboso ya baninga. 12. A. Kolia ngulu te, ezala ngulu ya mboka, ngulu ya zamba, to ngulu ya mai, kolia yango te. B. Makako nyonso kolia te. C. Kolia nyoka te. Na kombo atata mwana pe bolio mosantu. Amen. Topesi nzela na bayembi.
Que le
asinge kwa kenda utusolole elisudo utusisiko. Kwiza kwange, kinu kyame
zimonanga kenda za kufuma medondo mbele etata mwanda utambula mupase zimonanga kenda za kufuma medondo mbele talekemo wetikwiza wange jilukyame umwambe widikyo etata mwanda utambula mupase zimonanga kenda za kufumwa medondo mbele etata mwanda utambula mupase zimonanga kenda za kufumwa medondo mbele talekemo wetikwiza kwange dilukyame umwabe wilikyo etata mwanda utambula mupase zimonanga kenda za kufumwa medondo mbele etata mwanda utambula mupase zimonanga kenda za kufumwa medondo mbele.
ntina ya masumu na kosalaka nakobituna nani akondimelanga kolongai moko nakokite molimo santu ya kosunganga kolongai moko nakokite molimo santu ya kosunganga.
tozali na communiqué ya lombango sengami na mama Mamu pe mama Achunda Elizabeth ya Lemba Imbu bokita na lombango na premier poste pamba te camion elingi kokende. Mama Mamu pe Achunda Elizabeth ya Lemba Imbu bokita sikasikawa na premier poste pamba te motuka na bino elingi kokende. Ndenge moko pe na mama bamama ya lutende les facultés motuka ezali kozela bino po bokoka kokende. Bamama ya faculté ya lutendele bino pe motuka ezali kozela bino po bokoka kozonga na Kinshasa. Merci. Na nkombo ya Nzambe Tata Mwana mpe Molimo Mosantu tokomi na eteni oyo tokanisaka pasi ya mabota na biso, pasi ya lingomba na biso, pasi ya ekolo na biso, mpe bitumba ya ndenge na ndenge ezingeli mokili. Yango tokozwa cure spirituelle libondeli epai ya révérend François Tabala, directeur national ya DKJEP, ako sunga biso na libondeli wana. Tobonde. Tobondela. Tobombela na kombo na Nzambe Tata Mwana pe Tata Molimo Mosantu ya solo Nzambe wa biso Papa Simon Kimbangu Kiangani Nzambe kati na biso bana na batu. Papa yamba kobelela kombo na yo tokosenga kabolimbisi. Limbisa biso po ete tozali peto ate liboso na yo Nzambe. Nzambe na mawa, Nzambe na nguya, tobengi yo na ngonga oyo. Papa na ntina ya bampasi oyo ezingi biso na se na tango. Okaboli biso na biteni misato. Eteni ya yambo bazongisi milimu epai na yo. Yamba milimu ya bana na yo papa. Mokili wapi epai bauti. Mokili na masumu, mokili na pasi. Kotalela bango mabunga te papa. Kanisela bango ata na mokolo moko. Eteni ya mibale na ngonga oyo tozali koloba bazali kolela. Na kati na ba hopito, na kati na bandaku bazangi ba moyen ya kokoma na hôpital. Ba mususu bazali na kati na ba prison, bazali kobelela bobele kombo na yo. Nzambe ya mawa, Papa Simon Kimbangu Kiangani, bongisela bana na yo. Biso oyo bateli, tomoni mukolo mwalelo, mukolo monene, oyo mokumba opesaki biso na DKJEP, batu ya misala ya maboko, mekotala kati na biso, na banzoto na biso, soki otuni mwana na yo moko na moko, okoyoka matato lindenge kobima papa. Ba sante na biso, ezali ya kobeba, ezali ya koningana. Makolo pasi, ba hemoroide pai, mitu pasi, loketo pasi, Nzambe na mawa, biso ekimelo na biso, ezali bobele pai na yo. Yonde mutokelaki biso, yope mutopesaka biso traitement mukolo na mukolo ngonga na ngonga. Kanisela biso, kanisela mokili mobimba papa, les 5 continents, tala ndenge mokili ezali kotambola. Elikia na biso, elonga na biso ezali bobele pai na yo. Kimia tosengi, na pamboli tosengi, na kombo na bino misato na bule, Nzambe Tata, Mwana pe Tata Molimo Mosantu. Amen. Nkombo ya Nzambe Tata Mwana mpe Molimo Mosantu
tokozwa sasa ipi mpo na mbala ya ibale mokanda mwa tata nzambe moye tokofungola na moko Moise to mokanda ya ebandela tokozwa na mokapo ya mibale nzela ya zomi na mitano. Genèse chapitre 2 verset 15. Nde tokokoba kaka na mokanda mei ya Genèse chapitre 4 verset 2. 1 à 2 disons. Tolobi Genèse chapitre 2 verset 15. Tokei na kaka na Genèse chapitre 4 verset 1 à 2. Lelo tobandaki na mibeko oyo totiraki yango na Exode 20 verset 1 à 17 mpe mibeko zomi na mibale ya lingomba na yango lokola ezali sambo ya ntongo topesi référence moto ya moto akokende kotanga na ndako na 2 Chroniques mibale ntango 2 Chroniques chapitre 2 verset 13 à 14. Mibale tango, mokapo ya mibale, nzela na zomi na isatu kino zomi na inei. Deuxième référence, ekozala na misala ya batomato Actes des Apôtres. Chapitre 9 verset 39. Wana moto na moto, akozwa tango kende kotanga na ndako. Soki bayebaza na Bible tokozala elongo, bayebaza na yango te bakotia matoi. Tozongi na Genèse chapitre 2 verset 15. Likomi monene eyebisi biso moto kati na elanga na Edene. Tokia na verset 15. Yawe akamataki moto pe atiaki ye na elanga na Edene kotimola yango pe kobatela yango. Tozongeli. Yawe akamataki moto pe atiaki ye na elanga na Edene kotimola yango pe kobatela yango. Tokia na chapitre 4 ya Genèse tolobaki verset 1 à 2. Likomi mone yebisi biso Kaina pe Abele. Tokiti na makomi Adama yebaki ewa mwasi na ye pe ye azwaki zemi pe abotaki Kaina. Alobaki pe ete nazwi mobali mpona kosungama na Yawe. Abotaki lisusu ndeko mobali wa ye Abele. Abele azalaki mobateli ya bampate pe Kaina azalaki motimoli ya mabele. Na nkombo ya Tata Mwana pe Molimo Mosantu. Amen. Tobondela. Na nkombo ya Nzambe Tata Mwana na Molimo Mosantu. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Ni bomese matondi. Ndenge tobanani we. Mokolo mobimba toyeni mokolo mwalolo. Watu banana yelebo mobimba eya inai. Ya takabwezi yele ya mapamboli, yele ya bolingo. Lolo tunyolo yele itano, yele ya botamawe. Kolo Yesu papa dialunga na Kiangani. Mbala ibale. Mukolo mwalolizi mukolo munene. Mwinyamina bato ya msalama maboko. Tuponami na banganga boto ba iskebo. Nazi mutu wa masumu, mutu wa mabunga, na kuki kona teme, na teli kamboloko buhuwa, bana bo baziba peto ami, nongi bolimbisi. Nongi kina bolimbisi wabebe kubaziwa pa mupeto ami ya iku. Uondale, oteleme na makulu manga, otele na monoko mwanga. Mapanzi yepe anga maudepe iyo. Ebandela na suka, tuongi mulimo muntu kambe na kimia, okombo Nzambe Tata, Mwana na Tata Molimo Mosantu. Amen. Na nkombo Nzambe Tata Mwana pe Molimo Mosantu.
ndenge tolobaki na introduction lelo ezali vendredi bien sûr mais ezali le 1er mai fête ya misala to babengi fête de travail yango tata molio mosantu na bonzambe na ye apesa yango na bato ya misala ya maboko baltizan yango nde yanganisi biso lelo epesi biso ndingisa tomata esika eye ya bule bato ya misala ya maboko tozali ebele. En introduction soki totali ndako nzambe tovandi oyo totala bato ya maboko boni batia mayele na bango awa ingénieur architecte bazali awa électricien bazali awa plombier bazali awa maçon bazali awa charpentier bazali awa bongo na bongo lokola mosala makapamba te kino bato ya biloko baloni bapesaki biloko po bato balia bazwa makasi ya kosala mosala na ndako ya nzambe oyo tovandi yango soki ngonga ekolingisa biso tokomeka koyenimere bato ya misala ya maboko po mingi soki balobi bato ya misala ya maboko ngai nakanisi te nazali te yo mpe okanisi te ozali te nzokande bayike tozali na kati ya lipinga ya misala ya maboko yango totangaki na mokanda ya mibeko toyokaka mokanda ya exode ndenge toyebeli yango mibeko epesamaka na libota na nzambe epesamaka na bana na nzambe epesamaki na Israeli ya kala lelo Israeli ya sika tozali kokundola mibeko yango tolobi na bokuse boye mibeko ekopesamaka na libota na nzambe na baye basalelaka nzambe na baye balingaka nzambe po ete boyokani ezala kati na bango na nzambe mibeko epesamaka na n'importe quelle nation te na n'importe quel peuple te peuple de Dieu po ete baezala na boyokani na nzambe yango biso lelo Israeli ya sika na ekeke ya minei bapesi biso mpe mibeko totangi toyoki kasi na kondima na oyo elobamela biso ete mibeko yango ekomama na kasa na mokanda te ndenge totangi kasi ekomama na motema na moko na biso po ete sika se sika okoleka oyeba ete likamboli ye lizali libe likamboli ye lizali lilamu po ete tozala na nzambe na boyokani kasi soki totiki yango kaka na Bible yango tokotambola bitambola tokolongwa libota na nzambe tokolongwa bana na nzambe na mibeko zomi ya Mose tozwi mobeko moko moye molobi ete ozala na banzambe mosusu te liboso na nzambe ya nguya asali biso tango tolobi bongo ata tolimboli te moto na moto akati tina nzambe mosusu nde nani oyo ngai nazali na ye oyo yo ozali na ye tango pengwe mibeko zomi osali posa na nzoto na yo okamati nzambe mosusu ovandisi ye na kati na motema na yo nzokande motema na moto ezalaka na kiti moko kiti yango ekovandaka tata nzambe evandaka motu moko soki olongoli mobeko nzambe abimi oyo akoya kovanda na motema na yo na motema na ngai moto na longoli mobeko ezali satana yango te tozomona bisala sala kati na mokili
na kotuta tolo ngai mondimi ngai pasteur tango na longoli mobeko nzambe alongwe kati na ngai satana avandi yango wana yiki na mabota yiki na lingomba yiki na ekolo yiki na mokili mobimba nzambe azoloba na biso kino tozonga libota moko mokonzi moko kota yoko po tokoka koyokana katatina ngai na katatina nani navandisi ye na kati na motema na nga po ete adirige nga bato mibale te kaka moto moko wana ezali interpellation na mibeko zomi na mibale oyo tuti kotanga tozwi mpe mobeko moko ya liboso moyi molobi ete tosala leta po ete bokonzi nyonso na mokili oyo akopesaka yango nzambe batata mpe bamama esika wana nde esika tokweyaka nde esika tokataka nzambe miko tofoti atiaki ye mpo na nini totelemela ye tobundisa ye te yango tata molimo mosantu nzambe na biso oyo alakisi biso makambo nyonso na mokili apesi biso boyebi mibeko zomi na mibale ezali identité ya yo na ngai kimbongiste bato mosusu bakoki kozala bapasteur bakoki kozala bandimi me na mibeko zomi na mibale oyo papa apesi biso mpo na kolakisa identité ya kimbongiste bango batalaka yango te ngulu baliaka makako baliaka kolala bilamba te kosukola bilamba te ezali probleme te epai na ye kasi yo kimbongiste ngai kimbongiste soki omeki kaka motema ereproche yo po ete obungisi identité lelo ndenge tozotambola na bingumba to na baville soki kalti d'identité na yo ebungi okomi mal à l'aise est-ce que soki nakutani na baagent de sécurité nakose justifie ndenge nini yango motuna ezali ke tala nano identité na yo kimbongiste comme kwaya kimbongiste est-ce que ezali mibeko zomi na mibale identité na yo kimbongiste ya ngai kimbongiste est-ce que ezali nakwesa yango te okwesa yango te tozotambola kobe lipombo moto asila poids mpo soki ozali na identité sûre te soki bakangi yo soit obungisa mbongo soki agent de sécurité wana aza makasi te mpo opesa ye kanyaka soit okende kolala na prison yango wana na identité ya biso bakimbongiste ezwi mobeko moko ete tosaka leta yango na ntina wana journée ya lelo ya le 1er mai journée de travail tata molimo mosantu apesi yango na bato ya misala lelo tolobi misala ya maboko les artisans nzambe na biso azali kotosa leta à la loupe ngai na yo mondimi est-ce que tolobelaka baye bazali na bokonzi likambo ya mabe te o ye alekisi o ye asali boye ntango ozoloba alekisi olobi na nani aponaka ye bokonzi avandi wana euta epai na nani donc okorige nzambe okomi na problème na nzambe mondimi ntango azotambola il faut ase contrôler yango wana lokola ezali misala eyenga ya misala ya maboko totangi na mokanda ya Genèse mokanda ya Genèse mokomi na yango ezali Mose mwana ya malama na Yokebedi na libota ya Lewi ye aponamaki na nzambe Mose elingi koloba mwana oyo moto oyo alokotami na mai asalaki misala ebele misala minei azalaki mobateli ya bapate ya bokilo na ye etelo azalaki mosakoli to prophète ye azalaki réformateur pe azalaki mobateli ya libota ya Israël na mobembo ya molai basalaki na lisobe to président akomaki mikanda minei ya liboso mokanda ya ebandeli oyo totangi Genèse ya mibale Exode
ya misato Lévitique, ya mine mitu ya to nombre, mokanda ya suka ya yende Deutéronome. Mikanda na ye miso mine babengaki miango mikanda mia mibeko. Esika totangi eyebisi biso ndenge Nzambe akelaka mokili. Simana kokela mokili, kozalisa mokili, azalisaka po alobaka na liloba. Tika mai mazala, tika likolo ezala, tika ndunda ebima. Kasi tango akela motu, kokela na kozalisa. Ekeseni, tango akela motu, asimbi na maboko, apesi ye mosala. Yo vanda nelanga na edene. Otimola yango, pe obatela yango. Kotimola ezali te ke atimola madusu mabulu te. Alona pe abatela yango. Apesi ye mosala. Alors que nyonso ezalaki. Adana F bazalaki na mosala te ke so baoki nzala bazwa munduki balanda nyama. Bazwa ndoboto ameso bakende kopeshe. Po nyama nyonso ezalaki na maboko na bango, biloko nyonso ezalaki na disposition na bango. Kasi alobi botimola mabele. C'est-à-dire bolona. Toyebi te elanga nini Adana Eve balonaki, nano toyebi te bato ya Nzambe bakoyebisa biso mokolo mosusu. Kasi baye kobota bana babale, Kaina na Abele, kulutu na Aleki, nde ba definir misala na bango. Moko azalaki moloni, Kaina, Leki azalaki moboko ya bibwele. Soki lelo tokoloba ete moko azalaki ingénieur phytotechnicien, mosusu azalaki ingénieur zootechnicien. Bazalaki bato ya misala ya maboko. Basalaki misala. Suite toyebi. Lelo biso pe yenga lelo epesameli bato ya misala ya maboko. Tolobeli kaka pona baloni te. Soki baloni bakoti na mokolo lelo okende kotanga na ndako ndenge topesi na 2 Chroniques chapitre 2 verset 13 à 14. Mais soki olingi ozwa na bozindo likambo yango esika lelo bato ya bilanga. Dekajep asangisi bato nyonso ya bilanga misala ya maboko. Okende kotanga yango na 1 Roi chapitre 5 verset 1 à 18. Kuna okokuta tango Solomo azotonga temple, asalaki boyokani na mokonzi ya Tulo Umala. Alobaki na ye alobi tata na ngai akokaki kotonga ndako te po azalaki na bitumba, kotongela Nzambe ndako te po azalaki na bitumba mingi. Kasi ngai na pesameli mokumba wana, na yebi yo, na sengi na yo, opesa ngai bato ya mayele. Ba ingénieur architecte, ba scieur de bois, bato na mayele, bayebi kokembisa ndaku misala ya maboko. Baya kosunga ngai, ba fournir ngai ba bois. Bongo lokola misala esala makapamba te, nga na kopesa bino biloko ya kolia. Baloni tokoti na etumba yango, tokoti na molongo yango. Mosala mokoki kosalema malamu te soki kolia ezali te. Okoyoka baye a chantier wana kende kuna okomona pasi na nzala kolia. Esika bato ya misala ya bilanga bakoti likambo pona kolia. Soki kolia ezali te, pasi ezali. Toyokaki mokolo moko Papa Songiazila, Papa Fumwambanza a rappelé liloba ya Papa Fumwambanza, Papa Dialunga na Kiangani. Atunaka bambuta ete, bambuta bazali na biso boko bazali awa. Eloko nini epesaka moto makasi. Ezaka na rencontre, tona losambo atongo si je m'abise,
bambuta balobi te liloba na nzambe papa Fumambanza alobi te kolia soki kolia ezali te batata na koyemba ekobonga te na kolata ekobonga te lokola bandeko na biso ya Fafari bavandi awa privé bango 2-3 jours makelele makobima kuna na kije mpo na nini kolia nde epesaka makasi. Tala esika bato na bilanga tokoti etumba yango wana motuna mozali tobandaki na ndako ya Nzambe oyo. Combien de type ya bato ya misala maboko bakoti po ete edifice oyo esila, kasi bato yango kategori nyonso eske bazali lelo na mokolo ya eyenga ya misala maboko. Soki tokotanga na bokuse na mwa liste, une brève liste oyo tosali ya bato ya misala ya maboko, okokuta bacouturier yango totangaki kuna topesaki référence na Acte des Apôtres chapitre 9 verset 39. Liwa ya Doloka Tabida tango bazolela ye bamama bakufeli mibali eloko nini balakisaki na Pierre batombolaki mikoto bilamba oyo mama Tabida atongaki bacouturier. Donc mokolo mwa lelo eliki ezalaki ke bakati bilanga nyonso ya environ tokotonda awa basali ya misala ya maboko ya toki ndenge totangi yango na mokanda na 2 Chroniques 2 Temps chapitre 2 verset 13 à 14 na bokuse. Tango Solomo azotonga ndako abengi Ulama mokonzi ya mboka Tulo alobi nazali na mosala pesa ngai bato na mayele. Atindelaki Ulamabi balobi azalaki mwana elenge mwasi ya mayele ayebi ko mélanger ba couleur. Petre azalaki obeye ayebi ko bongisa mitako po ete ndako ya Nzambe engenga. Apesaki ye elenge mwasi wana ya mayele asunga ye moto na misala ya maboko. Bongo banani bazali penza na misala ya maboko na mayele mokuse na ngai namonaki ete ezala bacouturier misala ya maboko, baingénieur architecte misala ya maboko, baingénieur agronome mpe ya développement mpona kofournir biloko esala etambola malamu basalaka na maboko, bavétérinaire kobokolo bibwele po ete bato balia musuni basepela, badécorateur ndenge tozomona awa misala ya maboko, bapeintre, bamaçon, bamenuisier mpe bacharpentier, baboulanger, basieur, bapêcheur po balobi la pêche artisanale oyo basalaka miluba. Toyokaka mpe exploitation artisanale de matières premières. Seke bango mpe baza concerné na moko ya lelo otimolaka diama ya kotimola eyenga ya lelo etali yo. Bachasseur, baéleveur, c'est-à-dire bapisculteur, baapiculteur, baaviculteur, boviniculteur, basowa na misala ya maboko basali ya bilanga toloba te, bacultivateur, bamaraîcher, bajardinier, tokei na batongi ya four misala ya maboko, babriquetier, bafabricant des œuvres d'art baye basalaka maboka misala ya maboko, baye basalaka babwato misala ya maboko, baye basalaka babaleniere misala ya maboko, baye batongaka barge po ete maswa emema misala ya maboko, baye basalaka carrosserie ya mituka misala ya maboko, basoudeur misala ya maboko, baréparateur, baajusteur, baplombier, baferrailleur, basali ya makala, baforgeron. Est-ce que catégorie totangi oyo ozana kati te? Est-ce que catégorie totangi oyo bavandi na ndako te? Est-ce que basosoli mokolo yango elingaki ezala mokolo monene yango wana lelo toyei kokundola ndenge Nzambe na biso alandelaka oyo leta apesaka ye totosi mokolo mwa lelo toyei
batata pe ba mama lelo tozwa prise de conscience. Nazalaka na elanga moko ale premier mai nakende, nazalaka ferrailleur, nazalaka maçon, nazalaka boye, komi benda te. Mokolo yango lelo na catégorie totangi presque tout le monde est concerné. Azali wapi, tozali wapi. Ba pamba. Nzambe na biso asalaka likambo mpona kolukela biso mapamboli. Mokolo mwa lelo tomanyoli mwango kaka mpona kozwa mapamboli. Nzambe na biso azolukela biso mapamboli. Yango wana na bokuse po ezali losambo ya tongo. Teme oyo na bokuse toluka mapamboli na nzela ya kotonga Yerusaleme ya sika na biloko na misala ya biso ya maboko. Ndenge Kolo Yesu atila kopesa mibeko mibale. Mibeko mibale ya Kolo Yesu. Linga Nzambe na motema na yo mobimba, na mayele mayo maso, na bokasi bwa yo boso. Eske mobeko yango totosi? Mayele na yo apesa yo kata bilanga. Oye ko honore ye. Mayele na yo apesa po kangisaka balenyere ete palikolo na mai. Tala bote, moto soki akoti na temple yo ya liboso mokola liboso mbala yambo. Aoka mateya te, miso na etala kasuka suka. Amituna te bamata kuna ndenge nini. Bato bayaya ko décorer. Est-ce que ba décorateur bayebi ke baza concerné na mokola lelo? Est-ce que ba soudeur bayebi ke baza concerné? Catégorie nyonso, est-ce que tu bi ke toza concerné? Bongo misala ya maboko. Défi toza nango biso misala bato ya misala ya maboko. Banyokoli na bato. Masozo ambongo tongela ndako. Azana nyongo ya bato zomi. Ukomi kokima bato. Azana numéro ya téléphone soki sambo. Tolo bate. Moto na moto azali conséquent na misala ya maboko. Ba réparateur lo bate. Biso pe ba couturier lo bate. Est-ce que na misala ya ndenge wana ozosala bato bazolela na kombo na yo? Est-ce que likabo ekozala, lipamboli ekozala? Toluka kozongisa bondeko na bato nyonso ndenge mokanda na Hébreu 12, je pense que verset 14 à 15. Salaka ete ozala na boboto na bato nyonso po ete na motindo wana komona bokonzi na Nzambe. Mokolo mwa lelo ezali mokolo ya misala maboko. Lelo elike ezali te communiquer elekaki yo mokati elanga yaka na pondu, yaka na koni, yaka na liboke ya ndembi, yaka na nguma ya Belgique, yo mosale, yaka na libaya, yaka na eloko songolo pour l'objectif que ozwa lipamboli ya mokomo lelo. Muke oyo bongisamaki na mokomo lelo tika moto motatia na mosala to salela kati na bolingo mibeko pe misala tomba na bokonzi na yo kombo atata mwa peli mosantu. Amen. Toteleme tobondela. Tate tudi na mwazulu bika kombo kwa jiti swa kifumu kia kokiza luzulu la kula vangama vatoto bosu mwazulu dia kwetu kalumbu tuvane lumbu iki utu ya mudila fuka jeto boso peto ya mbudi de batu vudi fuka utu twala ni mpuku munuko kasi kuntutani na mukuambi kia kaji kiako kifumu yengolo yenkembo biamvu yamvu mukumbwase ye mwana itatamanda velela. Amen. Nakotosa mibeko miankolo Yesu wanga nakoto 1 2 3 nakotosa mibeko miankolo Yesu wanga alingi na bika na landa nzela naye asopaki makila mae na epuluzu pona zwa lobiko ya seko nakotosa mibeko miankolo Yesu wanga alingi na bika na landa nzela naye asopaki makila naye na ekulusu
pona zwa lobiko ya seko. Kolo Yesu obikisanga na kobila kombo nayo bipai biso limbisanga imabe masomo bikisi wanga pona zwa lobiko ya seko. Limbisanga imabe maso mobikisi wanga pona zwa lobiko ya seko. Maye tozalaki na bango tosukisi topesi na secrétaire aleka. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu lelo mokolo ya mitano mokolo ya yambo mokolo ya liboso pona sanza oyo ya mitano sanza ya me mobumu wa nkoto mibale na tuku mibale na motoba vendredi le 1er mai 2026 ndenge touti kolanda na Matei lelo ezali mokolo monene oyo esengelaki banso ndenge tozali awa na Yerusalemi toya na losambo ya mokolo mwa lelo pamba te ezali mokolo oyo etali biso basali ya maboko misala nyonso oyo tokosalaka ya maboko ndenge tata pasteur atangeli biso ezali pe mokolo oyo kuna na OIT Organisation Internationale du Travail bango bazwaki mokanu po ete mokolo oyo ezala consacré na baye banso bakufa oyo bazalaki déporté bakenda na bamboka ya continent ya Amérique mingi babwaka bango na ebale mingi bakenda kokufela kuna na continent ya Amérique pe bamikili ya poto bakenda kapo na kosala misala ya maboko ya makasi yango wana OIT Organisation Internationale du Travail ezwaki mokanu po ete tokanisaka bato wana nyonso bakufa na ntina ya misala bangonde basalaki po ete bamboka ya continent ya Amérique ekoma ndenge ezali lelo basalaki sacrifice ya minene nde mokolo mwa lelo toteyami na papa révérend Litoto Moniebe Michel yazali chef de département chef de DKJEP Nation Nkamba
atangeli biso mikanda miye luyembo ya Dawidi ya tukumi bale nzela ya yambo kino zomi na sambo akei kotamingela biso mibeko zomi na mibale ya lingomba na biso pe asukisi na mokanda ya liboso ya Moïse mokapo ya mibale nzela ya zomi na mitano pe akei na mokapo ya mine nzela ya yambo kino ya mibale apesi biso référence na misala ya bantoma mokapo ya libwa nzela ya tukumisatu na libwa. Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Lecture des 12 préceptes de notre chère Église. Genèse chapitre 2 verset 15 et toujours Genèse chapitre 4 verset 1 à 2 et référence dans Actes des Apôtres chapitre 9 verset 39. Tokei naba communiqué. Luzayisu kwa biskinzungila kia Yerusalemi dia mpama hata 18 village land la bisalbia ntungulu Yerusalemi bina yeto biobe bitwa vewa kwa nzambi yeto bia ntungulu abisinsu sites historiques c'est de todan longo tata mfuma longo Simoni Kimbaonkianga ni mwanda velantinwa mintinu bokele nkangu wa wonso no wakinzungidila mukwiza kunsinsani ya ngolo ikala yeto mulumbu kia tatu Katano, pardon, vendredi le 29 mai 2026, moule à 14h, pantatani musinza mbieto mumunkamba. Tata mfumu mbanza mfumu yisu ya nivo, voka tutungidi Yerusalemiko, mpasi zeto kazilendi manako, enkulu undia fuafua, kansi kadia mudieniko. Beto biskinzungidila mbotetwa di antimia ndudi, mpasi toa yangidika ntinu eto, ntsilu luzani zalungana. Nge kwa sina diambo tuku zavu kukosi mputana ya kungizilu ya mbote. Rendez-vous vendredi le 29 mai 2026. Le président général signé Mayamonando Funsu, pasteur. Esengami na banganga nzambe banso ya ville sainte kubandana les 4 camps ya Nkamba ba pèlerin ba section nyonso na territoire ecclésiastique ya Luozi na poste ya Zumbu. Était tata mokonzi wa bule mokonzi ya lingomba asengi à travers cabinet na ye to sala recensement ya banganga nzambe nyonso ya mokili mobimba po ete akoka koyeba motango ya banganga nzambe nyonso oyo bazali okati ya lingomba kobanda balongi baselo na bapasteur biso wana Nkamba ezali kosalema na bureau ya ville sainte. Yango ebandaki mokolo mwa lundi le 27 avril 2026. Fiche ezali na 2000 francs congolais na mutu nyonso. Attention, to éviter négligence pambate ekoki kokute biso très cher. De batombeli biso banso boyei malam. Signé révérend Simbampaka Raymond, évangéliste ya ville sainte. Présidence générale, il y a MSSK, les aliko yebisa na ba surveillant et ba surveillante nyos était mokolo mois lundi il y a chaque semaine. Donc chaque lundi et bandeli il y a poso et bongisami pour la réunion générale bakobanda kukutanaka na mokolo yango pona kobongisa makambo etali mouvement na bango ya MSSK. Lieu de rencontre na tribune ya monene na ngonga ya 12h. Signé le président général ya MSSK André Martin Mpanzu Mpaka. Sengami na ba maman ya Grand Équateur elongope na batata automati na milulu ya maman Mwilu Kiawanga Nzitani Marie était tout ça la effort ya kolegaka kotala mosala ya ndako ya dépôt ya ba fleur ya nzoto ya banzoto ya banzambe na biso oyo tozali kotonga esika ezwami kinlongo ya mama Mbuta pe papa José Diangenda po ete tango tokozonga
toyeba kopesa sango ya évolution ya mosala koyeba makambo nini matikali pona biso kokokisa lokola topesi papa fongola te tozali nanu na niongo mwana ya Grand Équateur outi Europe Kinshasa Congo central pe na bamboka nyonso toleka ko visiter chantier ezali bolamu na biso kokende pe maboko pamba te ata mwa eloko muke okomema ekosunga bandeko na biso baye bazali kosala misala na chantier batombeli bino banso boyeyi malamu signé diacre Dominique Angebe, deuxième vice-président général, il y a Grand Équateur. Communiqué à 3 secteurs, Batata, Bamaman, Bilenge Mibali, Basi, il y a 3 secteurs, Timantingo Matadi, Pe Lunzadi, Kolala Nakolamuka, et Tikali, Mikolo Yakotanga, pour Molulu Monene, Nabiso, il y a le 25 mai 2026. Tola Mukana Pongi, Tobandaka déjà, Kobonga Mapamba te, réussite, to elonga na likambo nyonso ezali kaka na tina ya kobongama ba préparatif tango yango epesameli biso po tomilengele deja na bikateli nyonso tolia nzete ya bololo po tokokisa bikateli nyonso oyo epesameli biso $10 ya misala 10 000 francs congolais lokola redevance po ete molulu na biso eleka malamu penza. Et troisièmement, mbongo ya ntinsani tobosa na pete komema biloko nyonso oyo ekoliama ndakisa bakwanga fufu maniok ndunda pondu madesu poisson de mer ba jus etc. c'est-à-dire oyo nyonso tokoki komema. Signé Papa Malunda Mamisciple, premier vice-président général à 3 secteurs. Et Sengami na ba membre nyonso ya mbunga chokwe lunda ko banda na les 4 camps ya Nkamba na baye bayaki na fête ya le 27 avril tomona naka na chantier chokwe lunda mikolo nyonso misala ezali baka tozanga kate na musala surtout ba maman boya ebele pona kotoka mai ba masompe boya pona kokule béton pe kotonga ndako ya mibale misala ezali mingi na chantier ezoluka batu ebele poto sala yango boye malamu na biso banso signé le président général révérend Mateji Chimwanga Boise. Sengami na bazwi nzembo ya Nkama ba inspiré beaucoup tanaka na maman Clémentine chaque mercredi et vendredi et sika beaucoup tanaka sima ya ntinsani ya mazout ya tongo pona versement ya bambongo pe bikateli nyonso na $10 ya misala soki omoni yete pe bomoni ba recouvreur te bokoki kopesa mbongo pe biloko nyonso epai ya papa Dolo Mathieu na ville sainte kuna na ville sainte baye ya ba section tango bokoya boluka maman Clémentine esika koreki efanda botosi eleki mbeka kotumba signé maman Clémentine tukilunda mfumu responsable sengami na bandeko nyonso oyo bayaki na ba bus ya direction générale ya afki bobongama pona kozonga mokolo mwa poso lobi samedi le 2 mai 2026. Notez bien tomilengele na kotosa ngonga signé maman présidente générale Mwilumata pasteur. Ba mama mafola défilé ya biloko pour makatango nyonso défilé ya bakwanga na pondu yango ekozala dimanche ya lobi oyezaliko ya le 3 mai 2026 ndenge bokosalaka ndenge wana kaka mokolo yango bokende kotika koni na ndako ya mama Lungisa Fatuma pe kotoka mai pona kolambela de mama moko abongisa bakwanga mibale ya minene oyo akoleka nango na défilé nécrologie
monotata luntadila makani nzayakene munkumbu ya Manix ngina yentsangu za lufua luangudieto ambuta yani keleye nkumbu ya mama Nzimbu Hélène wafua wavuendingi kuvatadia kinkete mafua mena kunzoa kiozi kungombe matadi mvaikulu ya nitu yena kia tanu hunu kia tanu yeluziku silwakala mbazi kia sabala kuna vatadia kinkete tulombele kaka bisambu kwa dibundu sinie tata makani Manix. Beto famille tata Eketi Gilles, tata Lutoma Pekos, ye mama Bungudi Pascaline, tutisonga nsangu za mafua ambuteto wakezi yezinadia nkete tulomba Francisca, yani wafua kuna Kinshasa, programme yena bonso ebu, mafosi mavaika, Wunuki Kiatano, le 1er mai, kuna Kinshasa, yesimiza kuvatadia Lukengo. Mazika Sabala, le 2 mai, simaziama, kaka kuna vatadia Lukengo. Sanguziza Luakila, kwa korali ya Ajax, yekwa di Bundu, di Mvimba. Signé le chef de famille, empêché, Tata Eketi Gilles. Beto famille Ntumba Batadi. Batadi tozali na mawa ya koyebisa lingomba mobimba ete tubungisi moko kati na biso na kombo ya Révérende Biangwe Madeleine, maman Mado. Ya kufaki samedi le 18 avril 2026 na Mboka Congo Brazzaville, précisément na Pointe-Noire. Yazalaki moyembi na groupe théâtral kimbangiste Jiteki pe moko kati na batei ya 146e promotion programme ya bobimisi nzoto et kozala boye. Donc lobby jeudi bobimisi ya nzoto na morgue municipale ya Pointe-Noire pona kokotsa yango na morgue du Chi na Brazzaville. Lundi le 4 mai bobimisi ya nzoto na morgue ya Chi pe bokundi na mboka Boko kuna nde makambo nyonso ekolekela liyebisi oyo ekomela pe bandeko nyonso pe lingomba mobimba signé Ntumba Batadi Alphonse, tout jeune. Monotata Bansola Nkondo Pierre ngetiza isa nsangu za lufua lwa mbuteto wa Fwidi kuna Kinshasa nkumbwani Mpukuta Ernest nitu yena kunzo ya kiozi si yavaika mulumbuke kia lundi le 4 mai 2026 et kiazole le 5 kikala luziku kuna vatadia wenu signé Bansola Nkondo Pierre. La famille du révérend Vicky Nsiaviluka, diacre Jérôme Batukweni, maman Benita Batukweni, MSSK, maman Agassi Batukwemi du Jeteki, papa Fabio Batukwemi du Fluki, papa Duval Batukwemi, Fluki, toujours flûtiste, ont la profonde tristesse et douleur d'annoncer à toute la communauté kimbanguiste du décès de leur très chère et regrettée grande sœur, épouse, maman, tante et grande-mère Manzayayi Makamba Madeleine Maman Manza, pour les siens de ces survenus le dimanche 26 avril 2026 à Ngombe Matadi, où elle se rendait en Kamba
Kamba, Nouvelle-Jérusalem pour les festivités du 27 avril après une courte maladie. Le programme de décès se présente comme suit. Mercredi 6 mai 2026, veillée mortuaire dans l'enceinte de la paroisse kimbanguiste de Matadi Mayo. Jeudi 7 mai, départ pour Nkamba, Nouvelle-Jérusalem. Vendredi, exposition du corps au village Lukengo. Samedi 9 mai, inhumation à la ville sainte de Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, cimetière de Kimbonza. En attendant, le deuil se tient sur l'avenue Kinsaka, numéro 1, Binza, Upen, dans la commune de Ngaliema. Référence, école Pumbu, en diagonale de l'église kimbanguiste de l'UPN. En cette douloureuse circonstance, nous invitons tous ceux qui l'ont connu et aimé à se joindre à nous par leur prière et leur soutien moral. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, pour la famille signée Révérend Vicky Ntiaviluka, fait à Kinshasa le 29 avril 2026. Tokei na kupesana mbote faki omilenge. Tuambaki recommandation ya ndeko na biso Papa Yobila Nsimba Papi yazali sympathisant auti na Kinshasa bisika zwami atelematu kwa kupesa ye mbote faki sepelisa ye. Pesa mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata mulimo santu. Merci okukina yoko fanda to yambi bimbangi ebele ya ba chrétien moi totanga nyonso zalité ndeto sengi na mutu nyonso oya yaki na kimbangi atelemat kwa pesa ye mbote elongo na bango yamba bimbangi ya bandeko na biso kimbangi ya Papa Konko wavelela yazali concierge protocole auti na paroisse Ngufu kuna na secteur ya Kipako atele matupisa ye mbote kimbangi ya mama Mangengo Ines Bardon yazali Nkengi secrétaire social ya Amki kuna na paroisse ya Papelao zona 3 na province ya Wij kimbangi ya Papa Lombo Nkula Lokis yazali pe concierge flûtiste auti na paroisse ya Matete kimbangi ya Papa Nsimba za Nseka yazali catéchiste vice-président communal ya comité mixte kuna na paroisse Nord 2 na ville ya Matadi kimbangi ya Maman Dalamu yazali diaconesse présidente sectionnaire ya Afki kuna na Gemena la province ya Sud Ubangi kimbangi ya Maman Bosako Nkoi yazali diaconesse membre ya Afki auti na paroisse Maman Mwilu kuna na Bwende na province ya Chwapa kimbangi ya Papa Kumbi Lukanu yazali diacre conseiller général ya Abbé Eski auti na paroisse ya Sangamamba kuna na Ngaliema na Kinshasa kimbangi
kuna na Kinshasa donc bisika nyonso bozwami botelema kwa kopesa bino mbote Faki musique. Pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Merci beaucoup na bino kofanda to yamba kipe mbangi bantu ya batamsi na biso kimbangi ya révérend Likofata Bolengwa yazali évangéliste provincial autina paroisse ya Mbandaka 2 commune ya Wangata kuna na province ya Équateur kimbangi ya révérende Mavambu Lombe yazali présidente sectionnaire ya Afki auti na paroisse ya Lukunga kuna Nangaliema et on a délégation il y a 30 personnes kimbangi ya révérende Mbolo Edina Hélène yazali évangéliste ya Afki kuna ville ya Kikwit auti na paroisse Masonga kimbangi ya révérende Kamweni Chihunda Nathalie yazali présidente provinciale ya Afki kuna na Lualaba auti na Kolwezi na province ya Lualaba et là on a suite il y a 13 personnes kimbangi ya révérend Tabala Makandu François yazali directeur national ya DKJEP auti na Kinshasa et là on a suite il y a 11 personnes kimbangi ya révérende Bwansa Anung yazali présidente provinciale ya Afki auti na paroisse ya Disasi kuna na Bandundu na province ya Kwilu yaki elongona délégation ya 10 mamans kimbangi ya révérende Nzongere Mogboko Pauline yazali présidente provinciale ya Afki auti na paroisse Maman Bibi kuna na Badolite na province ya Nord Ubangi bisika nyonso bozwami botelema tuka kopesa bino mbote Faki musique. Pesa batambusi na biso mbote ya esengo na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Merci beaucoup vina bino kofanda toleki na biso bankolo fête ndenge tolobi lelo ezali journée internationale du travail journée oyo biso basali nyos tokopemaka pe journée en mémoire ya bayebanso bazalaki déporté surtout na continent na biso ya Afrique ba koko na biso batekamaki pona kokende na mikili ya poto ya Amérique kuna bakendeki pona ba travaux forcés mingi bakufaki babwakaki bango na mai batumbamaki bamonaki pasi ya ndenge na ndenge donc lelo ezali mokolo ya kokanisa bango ndeto sengi na biso bandeko banso oyo tokosalaka misala ya maboko misala ya couture maçon ferrailleur ajusteur agriculteur éleveur tokotanga tokolemba banso toyebi ete tosalaka misala ya maboko na biso pe tosalaka na ba bureau ezali misala ya maboko
totelema banso tokoka kopesa na mbote faki sepelisa biso. Pesa na mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Merci tokoki na biso kofanda nde tosengi na ye oyo atalaka misala nyonso tu ya ba artisan biso na nkamba tosengi na révérend Mpezo Zayana atelema tokoka kopesa ye mbote faki musique. Sama boko topesa tata président na biso mbote ya esengo na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Merci pa président okokinoko fanda to sisi bongo na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu poto bengi papa pasteur ya Ville Sainte pona suite ya programme. Merci. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata Molimo Santu tolandi banso na bokebi matei bapesi biso na mokolo mwa lelo ya vendredi le 1er mai 2026 mai toyoki tobomba tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika sanza ya me epana biso bakimbangiste ezali sanza moko munene sanza ya mbotama ya nkolo Yesu le 25 mai 1916 na kombo na ye ya sika papa dia lunga na Kiangani.
esengeli biso nyonso toyeba komibatela ntango nyonso bazokosengaka biso moko na moko na 105 ans oyo tozokokanisa mayemaleka na 1921 yo mondimi ya période ya 105 ans contrôler comportement na yo etamboli elateli manso mitala soki lelo tata molimo santo asali likambo na ye eske tokobika kozala na likambo na mutu te kasi na lelo biso mingi tango moninga azokoya pona mwambeba moko boye boyokana ngai na yo tina misu ya nkolo Yesu yo yebi mayema za kuna tolongola mulatu ya kala tolata mulatu ya sika tina bazali kosenga na biso tozala makasi na mabondeli ya tongo mabondeli ya bangonga soirée spirituelle pe babeko tolemba te misala kati na Yerusalemi potongi nkamba pe tolo na tobokola wana pe totika yango te na tina ya opération 2500 oyo esengami pona biso nation nkamba etozongeli communiqué topesaki lobi samedi na 10 heures pambuta nyonso oyo tokotanga bakombo esengeli tokutana kuna na bureau ya ville sainte na bambuta ya ville ba chef de camp adjoint ba secrétaire ya ba camp ba chef de quartier révérend Lubanza Dio Samuel, révérend Brino Magondo, révérend Kipuku Munganga Floribert, révérend Akilimani Diengenda José, papa diacre Muller Soudi, puis papa diacre responsable Yangombe Kinsuka, lobi samedi le 2 mai, na 10 heures, tokutana na bureau ya ville sainte, elongo na bambuta ya ville tozali na urgence esengami na bamama nyonso oyo bayelaki na mutuka ya porojo ya Matadi paroisse Mvuzi 1 soki tozali awa na kati ya ndako ya Nzambe tobima pamba te motuka elingi kokende na banza bandeko na biso ya Mvuzi 1 ya Matadi tolandi na bokebi nyonso tozali na bikateli o tozali na yango bandeko na biso ba surveillant toyebi ke date butoir esi elekaki depuis le 27 avril $10 to €10 na surveillant moko na mokili mobimba kasi balobaka mieux vaut tard que jamais yo soki nano opesi te tokende kopesa bandeko na biso bayembi ya Yerusalemi
biso mpe basengaki na moyembi moko ya korali Yerusalemi $10 to €10. Malamu biso mpe topesa mpona bosombi ben ya bandeko na biso baflitiste esengamaki $10 to €10 na flitiste moko. Bandeko na biso ya Grand Bandundu na tina ya kuwelela misala ya ndako na biso Pakebo esengamaki $20 na mwana moko ya Grand Bandundu suka le 10 Mai. Abanza biso nyonso bana espace Grand Bandundu bisika nyonso tozali toyebi yango. Biso batata Nzambe alingi biso mingi, tomonaki tolobaki pe oyo tolobaki na tina ya mutuka bandeko na biso ba mama bapesaki oyo tozwaka ba maplome ya critique tosalaki ba critique oyo tosalaki sikoyo ekomi tour na biso batata le 20 Mai yango ezokoya toyebi te kado far na biso biro to nini tokopesa kado far. Parfois bateau de pêche yango tokopesa kado far. Sinon alors biso pe tobondela makasi ndeko ba mama batutanaki libaku na sable biso pe tozwa chance wana muta motema malamu asunga biso tina wana tidiansiuka makani nkokila esengami na tata moko na mokili mobimba $20 to €20 d'ici le 10 Mai. Mbongo wana to regrouper yango tangu nyonso tolobaka bien tozalaka na mukolo moko na mbula oyo mukolo wana mobola ayebanaka te biso nyonso tokomaka babozwi mokolo yango babengi yango bonane na bonane na mwana oyo tata na ye oyo kutu meme azangi tata me alataka bilamba ya sika. Alors toluka pe na mwa bref délai oyo etikali na biso lelo tokomi le 1er ti tokoma le 10 tobundana biso batata topesa ba $20 na biso to ba €20 na biso po ete toluka nanu miracle te mais to se prendre à charge biso moko pona cadeau far na biso. Responsabilité wana président général ya apaki apesi yango na batata pasteur kobanda ba pasteur de secteur, ba pasteur de territoire commune, ba pasteur ya ba division unique, ba pasteur provinciaux. Biso nde bato topesa meli responsabilité ya kokongola mbongo wana pe koya nango na nkamba. Au plus tard le 15 mbongo nyonso esengeli ekoma deja na nkamba pe esunga biso soni ezala te. Papa président général pe asengaki na biso nyonso ba chef de mouvement na ba groupe oyo batata tozali le 20 mai groupe par groupe tomatisa batata na nkamba tolanda exemple ya koreki
totie eliki ete bagroupe nyonso oyo batata tozali kolanda biso nyonso tokomata le 20 mai awa na Yerusalemi $10 ya misala bimbelekela pe bakado tobongisaka le 25 mai Noël tango yangoyo tomilengele mutu na mutu yeba komibongisa bongisa esika oyo nkolo akoya kobotamela lisusu na elelo ya bibwele te kasi na motema ya moko na moko ndenge tozali awa moko na moko tomibongisa le 10 mai pona bandeko na biso ba handicapé toyeba pe kosunga bango le 18 mai kuna pe biso ba choriste soki tozali ba choriste grâce na nzembo na lingomba na biso ezokokisa 105 ans donc biso ba choriste na sima ya bazwi nzembo po ete milulu na bango to milulu na biso eleka malamu banza tozolanda na bokebi nyonso bandeko ya faki awa na nkamba ndenge toyokanaki le 14 mai tokozala na nsinsani na tongo interpupitre biso pe tobosana te le 6 juin tokofete 105 ans ya envahissement ya cité sainte banza biso nyonso tozali komibongisa malamu tozali na communiqué ya Ijiki présidence ya Ijiki Nkamba ezali kosenga na ba jeune ya volonté ya malamu tomataka mingi régulièrement kuna na Nzanza Longa pe tobosana te chantier na biso ya Ijiki kuna na Nzanza Bisadi surtout pona oyetali kotoka mai pe kosunga bandeko na biso bazali kosala kuna surtout biso batu tovandi na nkamba tango nyonso tozangisaka mwa eloko ya kolia te pona kopesa maboko na ba oyo bazali kosala kuna na Nzanza Longa ba president ya Ijiki ya bakan ya ba section biso pe présence na biso esengeli ezalaka régulière kuna na Nzanza Longa etango tozokomata kuna yo papa président kobosana te kotikala koluka eloko ya kolia pona ba oyo bazali kosala kuna banza pona kosukisa awa basengi na ba jeune oyo bazali na posa ya kosala jury ya leta ndenge tosalelaka yango tango nyonso ete baye oyo balingi kosala jury boleka kokomisa bakombo na bino na bureau ya section Nkamba mikolo nyonso banza communiqué tiami loboko na papa président national ya Ijiki Nkamba diacre Léon Kisilumeso Tituvwidi banza biso nyonso tokomi à la page tozali pe na communiqué ya presse yambo topesa message oyo l'État atindeli biso okombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo esengami na ba membre nyonso ya Presqu'Nkamba
na komonana na liyangani monene liye ekosangisa bino na mokolo mwa lendi le 4 mai 2026 na sima ya losambo ya tongo na tribune ya presse moto moko te azanga pe boyei malamu na oyo nyonso babengi moto ya presse. Awa tozwaki mokanda ya leta na banza mobeko na biso ya liboso ya lingomba. Même l'État ayebi yango ke bakimbangiste na mibeko na bango ya lingomba oyo ya liboso kotosa l'État na mibeko nyonso ya l'État kasi eyaki komonana na mokolo ya le 23 janvier bandeko moko ba volontaire bautaka awa na Nkamba bakendaki kobimisa ebembe na butu kuna na Ngombe Matadi. Ngai moko personnellement na mokolo yango babengaka nga na 23h na chef de secteur na lobi mokonzi na yebi kutu teke lelo ebembe ilifale ebima. Alors likambo wana ndenge balobaka ke niau azalaki na ye ya kolala me yo moko oke koningisa ye akomi éveillé tina bakomeli biso na l'État ete bayebi na bokebi nyonso ete biso bakimbangiste tozali bato totosaka mibeko et surtout mobeko na biso oyo ya liboso ya lingomba oyo elobi ete tosa l'État. Na tina wana basali biso rappel ete tobosana te mobeko oyo mokonzi ya mboka le président de la République apesaka na tangu ya COVID-19 na 2020 nano alongola yango te oyo elobi ebembe soki bobimisi na morgue esengeli ekundama kaka na mokolo wana. Tina bayebisi biso boye programme oyo bango basali ezalaki nanu mikolo ya kobimisa bibembe mardi, vendredi na samedi kasi bavandaki batali bibembe esengeli babanda kobimisa kobanda lundi ti samedi à part dimanche na ba jour férié à moins que bango moko na boyokani sino soki boyokani ezali te mokolo ya yenga pe mikolo ya jour férié tokoki kobimisa bibembe te bango pe na morgue esengeli bapema. Natina wana bayebisi biso boye tangu tozokolalisa bibembe ezala na bamboka ezala biso ndenge tokendelaka na lukengo toyebaka yango ete tozali koviole loi tozali kobuka mobeko
tozali kotambola lisusu alimate na maye leta alingi na tina wana basengi na biso ete banda lelo oyo basali biso interpellation veille mortière moko lisusu te ekoki kosalema quelque part elongo na nzoto ya mutu ya kokufa na banza biso nyonso tozali kolanda. Donc bibembe ekoki lisusu kolala na biso te ke toke kobimisa ebembe na biso na retard de sorte ke tokomi na lokengo to na yanda tolali elongo na ebembe na biso bongo mokolo elandi tokundi balobi tobosana te ke ezali infraction e infraction nyonso eloko elandaka na nsima ba amande kasi bango bayebi ete biso bakimbangiste tozali bana oyo totosaka oyo toyokaka pe balobi yango très bien. Makambo etali bakimbangiste ezala na hôpital ezala na morgue il suffit bayoka ke oyo azali kimbangiste et surtout auti na nkamba balengelaka biso me mpo na nini biso tolingi kotosa te tina wana na banza biso nyonso tozali kolanda na bokebi nyonso yango basengi na biso boye batata chef de camp tofongola matoi na biso bato tovandi na bakamp okobimisa ebembe na yo mokolo ya mitano ndakisa mokolo ya lelo déjà mercredi kende kokuta na chef de camp na yo yebisa ye ngai ebembe na ngai na kobimisa yango mokolo ya mitano mercredi chef de camp na yo muto kobimisa ebembe boye kokuta na papa secrétaire ya ville sainte biso tokobimisa ebembe na biso mokolo ya mitano papa secrétaire ya ville sainte akosalela bino mokanda mokanda wana akosadresse na morgue mpona koinforme bango ke famille songolo pakala bavandi na nkamba na kamboye bakoya kobimisa nzoto ya ndeko na bango mokolo ya mitano mokanda wana le même mercredi esengeli ekoma na Gombe Matadi kuna na morgue po ete bayeba deja ke vendredi bandeko bakoya kobimisa ndeko na bango base préparer déjà en conséquence pe biso esengeli tokendaka na tango ya malamu c'est-à-dire avant 12 heures par exemple corps ebimi tibokoya mwangonga moke ya recueillement et le même jour ndeko na biso akundami na banza nyonso bazali kobundela nde biso bazali kobongisela nde biso totie elikia ete biso nyonso tolandi na bokebi nyonso ezali instruction non négociable mokanda oyo bapeseli yango kopi
epai ya tata mokonzi ya bule bapeseli yango kopi epai ya papa conseiller direct en charge de l'administration bapeseli yango kopi epai ya papa conseiller direct en charge du développement et économie bapeseli yango kopi na chef de poste ya aner nkamba bapeseli yango kopi na président général ya kinzungidila bapeseli yango mpe kopi na médecin directeur ya hôpital ya Gombe Matadi bapeseli yango kopi na chef de secteur ya Ntimansi mpe na chef de groupement ya Nzundu. Donc mai oyo tozokoloba etali kaka biso bato tovandi na nkamba te kasi etali mpe biso bato tovandi na bamboka kavata dimosi diakako dina lekisa nlendi ngatuvo mvumbi buluvaikisi mvumbi kumorge kyokyo lumbu kafweti zyama nanga batata baduki meme kwa kula mukutulanda lwena emambu tinwa matinwanga mbote twakala minkwikisi myalulama bantu bawuntsongi bantu bafuka tyalusitu bantu bawanga ye batuma manga tuchielike ete biso nyonso tolandi na bokebi nyonso donc banda lelo communiqué moko lisusu te ekopesama ke ebembe na ngai ekobima mokolo boye elali esika boye po ete ekunda malobi boye te ebembe soki ekobima ekokundama samedi samedi wana na tongo toke kobimisa le même samedi tokundi na banza oyo ezalaki instruction oyo tozwi na leta esengeli totosa yango na libanda honneur ya papa sima ya honneur ya papa défilé ya faki na bandeko na biso ba surveillant sima ya défilé ya faki na ba surveillant bandeko na biso ba artisan pe bandeko ya DKJEP bakopesa fleur d'alliance sima ya fleur d'alliance baye o bakozala na bakado kati na bango baleki mpona kopesa bakado sima ya remise de cadeau na bango nde toleki na remise de coupe ya bamama na banza biso nyonso tokomi nzeneneke na programme ya maye oyo tokosalela na mokolo mwa lelo sika tozongi mpona bopesani mbote faki tomibongisa mozola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela lumbu kya nkinzi wa unene kina yeto tulombele kwa batata president de college ye mbanda zuzisalanga yeno kintu adi fulu bya onsu nubilu vuandidi lutelama beto mpangise no mudibundu toluvana kya mbote college faki
bika twakubike nomoko twavana mbuta zetu kyambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela ambuta tulendele kutovwana musola kwa se ye mwana tata mwanda velela tulombele kwa tata directeur de cabinet vana vawena kintwadi ye mbuta za wonso nusisalanga ku cabinet kya tata mfumo longo mfumo di bundu fulu bya wonso nubilu vwandidi lutelama beto mpangiseno mudi bundu twalovana kyambote faki bika twakubike nomoko twavana mbuta zetu kyambote munkumbwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bambuta lulendele kuno vwana musola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulombele kwa bankole bana babankole batekolo babankole fulu bya wonso nubilu vwandili lutelama beto mpangisano mudi bundu twaluvana kyambote faki bika twakubike nomoko twavana moni myempasi mbote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela ambuta tulendele kutovwana tuvutuli kimvofolo kwa faki
na kombo ya nzambe tata ya mwana pe tata molimo santo tomoni banso bokoti ya nkolo kati na tempelo tozala na limemia moko na moko te ya telefone na yo tango tokotelemisa tata na biso chorale de dirigeants bino nde bokotambusa biso faki disposition Mosola kwa seye mwana yetata mwana velela tulwe kiva kikada kyansuka intangu tutelemisa sedieto tuena kintwadi ye sedieto tata mfumu ambanza tata nluengisi tata nsongya nzila sinzidi ditwa sisulwa mu Yerusalemi tukamuna 1921 kasiswa na telumbukia unu tata mfumu ambanza voendi yeto mukatu kwa Yerusalemi yesimbi disalukiane na kekete bonsu bukasisulwakyo yani inkengidi a Yerusalemi tungisi yenvyengisi a Yerusalemi yani pewa tambula mbebe ya kuzisonga ngazizi ya tata mfuma longo mfuma dibundu tangu sazobukela wabindama mukumage kisalo tulombele kwa sedi yetu tutela mana beto bana tukuvana kiambote faki
twakubika lomoko tavana sedieto kiambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela kutofwana sedieto tata mfumo mbanza bitubana bakutukulombela bakafulu watusikidikisa Tusaba ensambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwa kitata nzambi wasi yo ntwadi yo kitata mwanda wavelela bika kwa masikilanga muna yetu tu kwa yele mvu se ye mwana tata mwanda wavelela. Amen. Nkombo ya tata ya mwana petata Molimo Santo. Lelo ezali na date ya le 1er mai l'an 2026. Oyo mokolo oyo ezali ete ebandaki na ye moko tata Nzambe. Mokola misala kokanisa misala oyo tosalaka misala oyo eza na biso batu oyo epesaka biso bomoi lumbu kia luyindu lukia bisalu kia bisalu bonso bona bututambulu tangulu momu na nkanda tata Nzambi mahonso no yensa asulu Nzambi
kuvoagana kisalu mna konso kwa muntu kina kikafuti vukila ena yekuma dia uditeolwanga vondio sala funtuka posi futi tambula kina kufuti nyakina nzambi kazolanga muntu ndiwona olebo kalanga yekisalu kadivo kwene yekisaluko bampangiza kubana bene yebisalu bubata sala bubata tambula suyo balomba buku balomba kaba kuveniko dieka bonso keto keto dina siwa sosa vanga mambi quando una vuidi kyandi kansi wa unlombeleka kuweniko dieka siketo sukunganga mambi tolobi mukena kikongo nyantina mukolo oya le 1er mai oyo na mokili mobimba bazali ko célébrer mukolo oyo ko kanisa mukolo oyo ya le 1er mai koloba ete data nzambe ndenga kela biso toyebi na ntina ya lisumu ya bakoko na biso adana tata nzambe ndenga akelaka bango ayebi ndenge nini akelaki bango esengeli bazala na kolia esengeli mpe bazala mpe na komela kasi na bunzambe na ye abandaki kopesa bango ndenge tokomonaka tokozwaka exemple mingi ya bandeke ndeke tokoki koloba ke asalaka te kasi mpe azalaka mpe na mosala ndako na ye ya kolala akotongaka yango donc elakisi eza mosala mpe mpona koluka oyo akoki kolia tokomona ndenge bapumbwaka likolo akomona oyo esengeli mpo alia yango nde mpe akolia bibwele nyonso biso batu esengeli ete mpo ete okoka kozwa ifo ozala na mosala soki oza na mosala te emonani ete ntango nyonso okobenda kosenga epai ya baninga oyo bazali kozwa baninga na motema malamu babanda kopesa yo kasi ngonga mpe mosusu bakomona bongo yo moko osalaka te tokopesa yo te na esika wana ntango bapesi yo te ekomi sikoyo lukunia na lukunia wana sikoyo okolinga kosala moninga na yo oyo osengi apesi yo te okosala ye mabe na mabe wana tata nzambe apekisi yango esengeli ete mutu nyonso ifo azala na mosala na ye oyo akoki kobika na yango lobi tozalaki na milulu ya enseignement kuna na enseignement nde na kati na ekole to na classe orientation nyonso ya mwana mwana oyo aza mayele akoki kozala directeur to PDG na esika boye mwana oyo azali makasi na kosala misala ya maboko bana mosusu a partir ya bas âge aza nanu mwana moke ayebi kodesine bana mosusu dessin na ye akosala mutuka soki asali mutuka elakisi ete a la longue mwana wana akoki mpe kosala mutuka ya solo oyo bato mpe bakoki komata mpe bake na destination
yango nzambe akolingaka te na mutu la mama toyebi na bamboka bamama kosala mwa elanga na ye to oyo akoki kozwila biso mpe batata ndenge moko manso wana yango bateyi biso kokanisa mokolo na lelo tata nzambe akolingaka te moto oyo akozangaka mosala po ye apesa misala na biso nyonso ntango mosusu bapesaka biso lisese ya tata moko na mama moko baye kobota mwana kasi baye komona eke mwana wana kizengi akoli bazo komona tata nzambe ndenge nini atali biso motema boye mwana pe mwana mobali alesaka ye balalisaka ye tongo soki tani balingi bakende bilanga babimisi ye na libanda wana batu baye wana koyiba na ndako tata wana na mwana salisini nyonso azolakisa kaka musapi kote bamiyibi wana na ndako wana bakendaki kokota balobi mwana azokolakisa musapi seke okoza na ndako wana bango mpe bakolo oyo bayibaki wana bazoyoka mawa nani asali boye ko biso nyonso tozalaki na zamba nani asali boye bake kokota na ndako papa limisa biso mama limisa biso mwana azokolakisa kaka na ndako na bino biso tokoki koyiba te biso batomesani bofungola kaka bafungoli kaka na salon wana biloko nyonso wana bayibaki babandaki koneglige mwana aza nekizengi ete ata mwana ango ata mutu ango ozomona eke pamba kasi aza na mosala na ye mpe oyo nzambe apesa ye oyo akoki ye mpe kosala yango tokopesa nzela na papa de la ville oyo chapitre bapapa babandaki kopesa biso. Je me souviens chapitre oyo papa Mfumalongo papa Dangenda Kotima asengaka yango na bandimi ya Mbanza Ngungu. Liloba papa Mfumalongo papa Dangenda ete Mbanza Ngungu ezali porte ya Yerusalemi. Ala mususu te na Mbanza Ngungu to bakonyoso oyo musala na biso ya bilanga. Yokoki kozangisaka te bilanga. Yango baza kote ya biso kolona pe kobokola. Po nzala ekoya na tango wana soki oza na bilanga te mpasi. Oza na mbongo. Kasi eloko na kosomba nango po olia ezokomona na te. Manso wana ekoma na Bible. Yaona kosenga na papa de la ville oyo chapitre oyo papa Mfumalongo papa Dangenda asenga kango na Mbanza Ngungu na tango wana. Merci. Merci Nkolo kopesa biso maloba. Ndenge papa zokolobela
pona matukambo matali misala ezali journée monene ya ba oyo bakendaka misala nde totali na mukanda ya proverbe chapitre 6 tukobanda na verset 6. Proverbe masese chapitre 6 verset 6 titokoma na verset 8. Biso tozali na Biblia ya Kikongo, yo na Biblia oyo yo ozali na yango. Wenda kwa kinya unkwa bolo afubyandi yeluenga kena nkulundu vonkengi vonyadiko kanti ubakanga madiamandi munsungi amvula yeyonzikanga byamvukila byandi munsungi angyonzika. Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo ndenge papa azali koyebisa biso petangu nyonso bakebisaka biso tolona tobokola biso tomonaka te maye oyo mazali koya nzambe nde mutu ayebi yango, nzambe nde mutu azali komona yango. C'est pourquoi bazali ko prévenir biso ete tomibongisa tenge tolandi ete nzala ezali koya kasi na ba oyo tokobongama nzala wana tokoyokela yango na sango. Tina nde awa papa pesi biso chapitre oya Proverbe chapitre 6 na verset 6 tina 8 batalisi biso insecte lokola fourmi nde batindi biso epai ya fourmi tokende kotala bizaleli na ye tomekola bizaleli ya fourmi po ete tozwa mayele. Fourmi mwa nyama ya muke kasi aza na ye pe na mokolo te, aza na ye pe na mokengeli te, aza na ye pe na mokonzi te, kasi ayebi tango nini oyo ye alukaka biloko na ye ya kolia pe tango nini oyo ye esengeli atia provision na ye pamba te ayebi ete surtout na saison pluvieuse ezalaka pasi. Kasi lokola azali ekonome intendant ya malunga fourmi akomi bongisaka ngonga soki ekoki ya pasi ye akoti na ye na mwa lidusu na ye na mwa trou na ye biloko na ye nyonso oyo ye atiaki ezali. Nde biso mpe bazali kokebisa biso tolongola paresse. La paresse ezali ya nzambe te. Nzambe alingi biso nyonso tozala balaborieux tina nde baso kotindela biso tolona tobokola yeba mosala oyo kosala oyo yo kobikela na banza ndenge papa lobi tolekisaki milulu ya bandeko na biso ya éducation to enseignement kuna toyekolaki récitation moko la cigale et la fourmi. La cigale et la fourmi. Kuna ndeko na biso fourmi azali kotuna na cigale. Où étiez-vous au temps chaud? Biso pe lobi bakotuna biso motuna wana. Où étiez-vous au temps chaud? Lelo bazoko stinda biso tolona tobokola. Mais biso tozu yango lokola silogan. Tozo kipe na biso te. Mais lobi bakotuna biso. Où
étiez-vous au temps chaud? Réponse nini tokopesa? Kaka na classe batangisaki biso lisusu récitation les laboureurs et ses enfants. Malamu oyo nyonso biso toyekolaki, oyo nyonso banzela nyonso batata na biso bazali kolakisa biso banzambe na biso, tolongola négligence. Soki tokiti na verset 9 ya proverbe 6 wana, kuna bazokotuna biso ndenge nini biso toso continue kolala. Kolala ezala muke, konimba ezala muke. Esengeli biso nyonso totelema na misala, pamba te mokolo moko ezali kozela biso. Nzembo toyembaka yango, pasi oyo ezali koya ezali ya kozwa te. Bisengo oyo pe ezali koya bizali ya kozanga te. Kasi basengi na moko tososola nzela oyo tosengeli kolanda. Nabanza nzela ya kitoko oyo Tata Molimo Santo alakisi biso po ete toyoka pasi te, tokima masumu, tobatela pe tosalela mibeko, pe tokangama na oyo etali, tolona, tobokola po ete lobi tokoka koyiba te, lobi tokoka kokontinue kosala masumu te. Nde mwa muke oyo Tata Molimo Santo apesi biso na chapitre oyo bapesi biso, oyo batindeli biso tokende komekola bizaleli ya fourmi po ete biso pe na ngonga wana ya pasi tokoka kobika na kombo ya Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santo. Merci Papa de la Ville. Koloba ete mutu nyonso oyo Tata Nzambe asali esengeli ozala na musala oyo okobika na yango. Tofandi na bapapa, Papa Fumambanza, Papa de Alunga na Kiangani, biso oyo tozalaki pene na ye, pe bana oyo biso aye aboti, pe oyo babandaki kozala na pene na ye, ezala ba surveillant, ezala ba protocole nyonso. Papa de Alunga na bandaki kote ya biso. Atako bozali bana mike, kasi bozalaka pe na misala na bino ya mike oyo ekoki kobikisa bino. Aye kozwa ndakisa, alobi lelo oyo na kati na Lingomba toza na bikateli oyo okopesa epai ya Nzambe na yo, malamu euta na musala na yo moko oyo osali. Soki ozwi yango na tango okopesa epai ya Nzambe, na tango wana pe Tata Nzambe apamboli musala na yo oyo ozulaka. Okoloba ete nakopesa epai ya Nzambe nga nazalaka nanga na musala te, nazela nanu soki bato bakabeli ngai mwa lomeya bongo nakopesa contribution na ngai. Na tango oza kozela wana contribution bakabela yo ezali pe koya te, wana omona tango bikata lesi esili. Meme papa bandaki koloba meme kofuta carte, malamu oyo kofutela carte oyo euti na motoki na yo moko, wana nde Nzambe akosepela. Na tango ozozela ke bakabela ngai bongo na kofutela carte,
ezali mpasi okomona pena mifuteli te nzambe abengi yo kuna okoloba nini bakabelaki nga nanu te wana nini ozangi mosala yango tokokontinue lokola mvula ezali faki opesa biso banzembo tozela mvula esili. Presqu'île Kamba conseiller. Tozala na esengo bapapa bazali koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde baloba nyonso bapapa tokoluka ngo
tohulukelanga na maboko ya banani bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be alobaka te tokokokisa biloko wana tokokisa bandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisango bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presque Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle-Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presque Nkamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presque Nkamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. Sengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na maboko ya banani ya bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be alobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisango bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir.
C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct de Kamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officielle, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. tozala na esengo bapapa bazali koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobema na 21 eza epa na bino biso soki tokolukango tokolukananga na maboka banani ya bino. Nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be alobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa ngo banzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presqu'île Kamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Kamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Kamba. Bref, toute l'actualité de Kamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct de Kamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant.
tozala na esengo bapapa bazalaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia. Baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobema na 21 eza epa na bino. Biso soki tokolukango tokolukananga na maboka banani ya bino. Nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba pe oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango. Alobaka be alobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisa ngo bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presque Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct de Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presque Nkamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presque Nkamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. tozala na esengo bapapa bazalaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia. Baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobema na 21 eza epa na bino. Biso soki tokolukango tokolukananga na maboka banani ya bino. Nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba pe oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango. Alobaka be alobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisa bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba.
tobanza malgré mvula mike ezali kasi musala pe kuna na libanda ezali kozela biso na ntina pe kaka na misala tobandaki koloba likambo ya papa Mfuba Mbanza papa Dialunga na Kiangani oyo lelo misala na ye biso bana tozo continuer kosala yango papa bango nyonso misato tango papa Kisolokele alongwe kuna na mayombe na ntina misala na maboko oya bango bamemaki bangombe oyo kino lelo ezali toza koloba na ndimba nkenge bangombe ezali kuna na mbunda na zumbu kuna na Manselele kuna na Songololo pe esika tokokendeke pa ya mama Mwilu na Tadi zamba wana bapapa balona kafe kakao milona misusu basafu bavoka kolakisa ete malgré musala munene oyo baza na yango kasi misala oyo ya bango moko ya maboko ya kolona pe kobokola ezangaki te yango biso pe ndenge totikali na bomwana yango toza kokontinue na yango yango ezali na mukanda oyo papa Mfuba Mbanza akoma alobi ete nganga nzambe nyonso esengeli pe azala na musala privé oyo ya ye ya maboko azala na musala privé oyo ya ye nganga nzambe mikanda wana ezali na banza na pesaka yango papa Katembo po ete abomba mukanda wana pe kotala makambo wana ete nganga nzambe esengeli azala na musala oyo ya ye moko oyo ekobikisaka ye yango pe papa ndenge tubandaki koloba papa Mfuba Mbanza alobi ete oyo okopesa epai ya nzambe na yo malamu pe euta na musala na yo moko ndenge bakosalelaka biso bikateli soki tozongi na papa Mfumu Ndongo papa Diangenda Kuntimba na Mbanza Ngungu alobaki ete ye akosepela na ntango tokopesaka bakado tokola na milona malamu oyo toza kopesa na milona alobaka ngo na Mbanza Ngungu soki namoni eke bosombi te toboya kopesa biso azwaka exemple bakwanga manioc pondu fufu makemba soki euti na elanga na yo moko wana ekozala penza esengo na tina misala sika tolingi tobima libanda ndenge papa Dialunga na bandaki koloba makambo mibale oyo tokoyelaka na Yerusalemu mabondeli pe misala na ntango tozali kobondela misala pe ekoki kozanga te nyonso wana toza kokende nango kana kokanisa na mokolo ya lelo oyo ezala le premier mai oyo na mokili mobimba elobami ete mokolo ya mosala to journée ya travail pe papa Mfuba Mbanza papa Dialunga na ye kobakisa eke mutu nyonso oyo aza na mosala na ye esengeli ke
alinga musala na ye oyo ekobikisaka ye. Musala ya mabe te, lokola kokende koyiba kosala wana eza musala te, me musala oyo ekobikisaka yo. Mutu nyonso po alinga musala wana. Soki olingi yango te, misala na yo ekobonga te. Par exemple ke nazali menuisier, nazali chauffeur, soki olingi musala na yo wana okosala yango malamu te. Mais fo olinga musala na yo oyo nde ezali kobikisa yo. Yango ndenge batata bateyi biso yango kaka tokolanda na kati na bolingo mibeko pe misala onkombo tata mwana tata Molimo Santu. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusiku musu yelusia musu tutambuli kwa sedito muzola kwa se mwana etata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Une nouvelle chaîne. Tozala na esengo bapapa bazali koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde yango nde bakotangela biso oyo tya kimia baloba niyo mwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango. Bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée mission opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous. Presque Nkamba officiel. Dès maintenant.
biso mayema
mukulu makulu moto dulu mukulu wanu anjulu dulu.
paysans et agriculteurs basangani on a retenu qu'on nous alliance na Tata Molimo Centre. Oyo nyonso alokoti mbongo yaka kotikela biso yango topesa na ndeko ya kweisi yango. Sopé alors kotaki code to porte-monnaie depuis mardi. Na kombe ya tata mwana pe Tata Molimo Centre liloba ezali mingi te soki totali mosala na ngonga oyo tokomi na yango na matei tolandi eloko tokobakisa mosusu ezali te. Nakanisi nzambe na biso papa Nsonga Nzela aye kolakisa biso monene ya likambo. Mokolo ya lelo ezali mokolo nini? Ezali mokolo ya bato ya misala ya maboko. Tokokota en profondeur te po esi toyoki ya mingi. Na yango banda lelo eloko oyo balakisi biso liloba ya makasi epesinga lisusu makasi koleka moto na mosala na ye oyo asalaka po ete azwa lipamboli esengeli kolinga yango. Soki totali ndenge tozali lelo tozali ebele atako na baservisi nyonso moto na moto avivaka na mosala na ye esengeli tolinga yango. Esengeli na mokolo oyo tomonanaka ebele parce que moto na moto aza na oyo ya nzela alelaka oyo ezali likabo Tata Nzambe apesi ye. Mpona yango ndenge nauti koloba mosala ezali mingi. Biso bato ya misala ya maboko ezala bato ya bilanga tose prepare na oyo moto na moto abongisi mpona mokolo ya lelo. Kasi koye na yango toye pamba te toye na fleur. Fleur yango ezala likambo mosusu te ezali nde alliance to boyokani na biso atako moke na biso atako kozala na biso atako mingi oyo tokozwa papa toyei kokanga likambo ete atako mpasi ezali tokolema yo te tokosunga yo kino suka ya bomoi na biso yango wana papa toyei na fleur. Papa na biso liloba mosusu ezali te opesi ya maloba oyo obongiseli biso opesa biso. Ibangizi oye Nkamba oye maloba mosusu ya kobakisa ezali te manso esi toyoki na kati na ndako Nzambe. Ndenge kaka baba paster awuti koloba moto nyonso azala na fier na mosala oyo asalaka parce que misala nyonso keutaka pa ya Tata Nzambe mosala ya zoba ezali te. Yango bandeko na biso pe baye kobakisa pe ke il n'y a pas de saut métier mais biso bato eza boye te. Oui papa. Biso bato à des autres gens. Musala wana yango wana Tata Nzambe apesi yango wazulaka.
biso nyonso tozalaka fier na misala oyo tata Nzambe apesi biso. Yango toyokaka tata Molimo Santu papa Simon Kimbangu janga alobaka ntango nyonso ete aza na mposa na biso ya nini, ya makala, pilipili, ya tomate, ya ngokaka. Eza boye te baka mikate na nsima balobi na ya mikate. Kimbangisi boye biso nyonso alamu tozalaka na mosala ya maboko ingeta papa yango papa Mfuma Mbanzo papa Dalungana ako kubakisa lisusu ke surtout na biso bana mibali ete mwana mobali azalaka na mosala moko te ata mibale ata misato kuna ozwi te kuna ozwi eza boye te bongo papa biso nyonso ata mabondeli me misala ekoki kozanga te. Epe topesi merci ndenge boye kopesa biso bouquet de fleurs yango biso mpe tosalaka tozali awa kasi ngai nalelaka mingi na bilanga nazali awa kasi makanisi na ngai na bilanga eza boye te boye papa tomonaka ntango ya losambo toye na losambo me ntango ya mosala makanisi na ngai na bilanga ya kolona mpe kobokola o mosala batikela biso nde yango wana. Merci papa pasteur mosusu ezali te merci nde kopesa biso bouquet de fleurs mabondeli kaka makasi mpo tokoka kolonga tosilisi bokombo ya tata mwana mpe tata Molimo Santu. Na kombo ya tata mwana mpe tata Molimo Santu toyoki malendisi ya tata na biso Nzambe na biso tikete totonda yango okombo ya tata mwana mpe tata Molimo Santu na kombo ya tata ya mwana mpe tata Molimo Santu. Merci papa.
discipline de DKG, la collaboration de DKG Uganda et DKG RDC. Et alors, la institution de Mosala ya Bilanga. Ndengio Sinaka, Oyi, Kasuta, Oyuso, Papa Simu Kimamu, Musa Bete, Alona Tiaga, Animal Tribune, institution de la Constitution. On a fait de la Collaboration à Kinshasa, à l'intérêt au capitalisé, à l'oublier. Plus de 20 bidons. Il y a un peu de rotation à Maboko. Papa Toussaint na Bolimbisi. Pour être Mosala ya Kolona pe Kobokola. Kolongwana Papa Simon Kimbangu na 1921. Papa Fumalongo na nzoto Papa Diangela na 1985. Asalaki circulaire. Etamboli mokimobimba po na tina na Kolona pe Kobokola kotia banzete ya mbuma. Papa etosami te. Lelo Papa Mokonjabule na nzoto ya Papa Simon Kimbangu Kiangani 2006. Ele likambo wana ya Kolona pe Kobokola. Papa kotambola na ngo ezali pasi. Lelo yoti biso liboso na département wana tozali batu. Bongo première fois na biso ya ko contribuer na misala ya maboko. Malheureusement tozali na mwa retard, il fallait tozala accompagner na Papa Revela Pezo nde toyei pona kolakisa ete papa toye kopesa maboko bana na yo babundi oyo ezali motopompe à 2 entrées. Toye kopesa yango pour la première fois comme cadeau phare na biso. Papa okanisela biso ti na ba province likambo ezotambola te na maboneli na bino na manière na bino soki ba province bapesi maboko papa tokosala plus que pe na bilanga tokosala mingi ya koabize na ngongana ezali te. Papa Fumambaza yo ozali kolakisa biso ndenge uti koloba makanisi na nyonso mokolo na bilanga biso pe tondimi na batechnicien opesi na ngai tokopesa yo maboko papa yango oyo monani na mwa ndambo na bainstrument ya misala kono yango toye kopesa epai na yo papa. Vraiment tosengi lipamboli opambola biso opesa mayele pe collaboration parfaite na baninga po ete tokopesa maboko na mokumba opesi biso yango nde liloba na biso yango nepa na nzambe na biso. DKG oye! Oye! DKG oye! Oye! DKG oye! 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 Tolona tobokola pona kolesa mokili mobimba. Tolona pe kobokola tokolesa mokili mobimba. Oana eza liloba ya papa Mfumalongo papa dangenda kutima ndenge atikaka yango. Na mukolo na lelo ezali na le 1er mai. Ayebike ye mokonzi ya DKG ndenga za liboso. Toyokaki na mikolo eleki koleka tata mokonzi ya mboka awa Papa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo atikalaki koloba likambo ete Kamba ekomi ville sainte. Kasi na kati na ndako kuna amonaki loso masango pe ba miel o biso moko tosalaki asepelaki makasi pe apesaki elaka ete akopesa appui na appui wana yango toyokaki basengaki biso na ba mouvement nyonso po ete topesa bilenge basi na mibali oyo baza na mbula 20 ans à 39 ans. Tuku mibale ti tuku misato na libua ezala mwana mwasi ezala mwana mobali poto yekola misala ya bilanga. Sika bato ye atindaki esiba yaki. Po normalement ye mkonzi ya mboka asengaki na 5 provinces
par province bapesa 1000 jeunes na mibu wana. Ndenge baye ao na nkamba balubieke batali kaka bilanga te, kasi batali misala nyonso ya maboko. Papa mokonzi ya DKJEP, yo pe oza elongo na bango? Merci Kolo. Tozali elongo ndenge batindelaki biso maloba ba domaine d'intervention ezali ebele. Bongo balobi bakobanda nano na domaine agricole nde bakoya malembe ndenge programme na bango ezali domaine ezali ebele papa ba jeune kaka bazala tozali nde na mwa mawa po ete ndenge osengaki 100 jeunes filles 100 jeunes garçons ba mama penza bazomonana te parité wana mokonzi asengi yango ezala mais ba jeune fille mingi bazwami te na tranche d'âge wana papa domaine ezali ebele. Imangis boye. Nkamba oye. Mingi bamonani te surtout ba jeune fille balobi musala bilanga pasi kasi ezaka bilanga te ndenge bakoye kusabiso misala ebele eza na kati nyonso eza la couture nyonso wana bakoye kusabiso yango po toyebi ete ba jeune fille bango balungaka mingi couture po ayebike soka bali na ye ata na ndako afandi na ye mwa mike ezozanga te eza boye misala nyonso wana ezali alamu toyekola ba jeune fille bozi boli sikoyo bango ana nkamba sengaki 200 sengaki 200 tozali na 162 je pense 162 jusqu'alors tango yango oyo le bazosenga biso bamama toza na bana soki azofanda na ndako bakota koyekola wana po bango babandi nanu awa na nkamba bazali awa bato mokonzi ya mboka atindi mpo na misala yango tozonga nsima te eza na ntina ndenge baza koyekusa biso ndenge wana tekaje boye oyo loso namoni nayoki soni wana ya mundele na loso na mafuta papa yango nde toye nango kolo ya mundele loso wana wana ya mundele papa me mafuta ezali ya biso moko ya lutendele papa mafuta ya biso moko si loso ya mundele ndenge moko lobili yango eke eza ebandeli bo prochainement photo yana loso na biso moko ingeta oya mundele botukali kosomba tosombi kosomba papa tomona papa natunaki nabengaki bongo stock na wene ezalaki te papa arima alobi na magasin loso ezali te yango nde loso matiti eza ebele totunaki papa dégage boye oyo mpe namoni voiture na nsima wana mayombe bafleve kasi mayombe félicitation adifute bakokoma ti kuna na mayombe oyo bato mokonzi ya mboka atindi mpo na baprovince nyonso mitano chaque province basengi limwe 1000 jeunes donc bakokoma ti na mayombe kuna na boma tozomona net lobi toyambaki mama oyo onapak wana mpo na kafe bakakao na bakakao bazokobimisa bamama oye na kakao oyo tozokomona bazokobimisa sikoyo bazwi formule mosusu bazokobimisa mafuta oyo biso bamama tobongisilaka suki oyo ezokomonanake bamindele bango nde basalelaka biso nzoka nde oyo kakao basalelaka mafuta wana bazwi mpo na biso basomi na talo ya moke bake nango kuna batransforme baye kotekela biso lisusu na talo ya mingi esikoyo mama oyo azalaki wana lobi alobi ete bazwi formule wana
babanda kosala yango biso moko na mboka awa babanda kosala maso wana esengo te yango wana nde papa Simoki Mbangu journée ya lobi enseignement alobaki ete botika bana bakende koyekola soki bayekoli bango moko nde babanda kosala oyo ya biso moko awa yango tozakomona ezala bamafuta tosengaka mafuta huile végétale kaka estomac koyaso mafuta mbila te kaka huile végétale papa Simoki Mbangu kianga na kosala manso yango tomoni choral dirigeant basombisi bango bamashini oyo eza kuna na kaki pako yango bana kosala mafuta ya huile oto biso tolobaka tobekaka huile végétale bana kosala awa na nkamba na nguba na soja wana esengo te yango ozomona ke tata Molimo Santu papa Simoki Mbangu kiangani misala azokopesa biso nde yango wana tango nguba ekoya bafinifini yango mafuta wana eke na huile oyo tobengaka huile mwamba wana eke wapi kolambela wala bénéfice tolambeli mwamba na biso mafuta na yango ale yango tobana kolambela lisusu mwa Thomson yango toza kosenga mpe lisusu mazipa ya bambisi ezala mingi biso ndenge tozwi echancho kuna na nganda maboke baita wana biso mpe oyo toza na mabele tosala ya ndenge wana ya mingi atango wana ekoya soki tata Nzambe asalisi ale bapyodi wana oyo esilaka guna nzela sikoyo etunaka te waya ya biso moko wana esengo te baza kotinda biso kolona mpe kobokola yango bandeko na biso ya DKJEP ngai nasepeli mingi ya ndenge mpe namoni voiture na biso ya Mayombe na mwa difuta kolela zolo aya kini mebaka beto yo bet continuer kusala kisalo yango beto vraiment kuvanda na ngolo kumotive baina kena Mayombe soki oyebi komata njeta mbila te ata oyebi français kasi ozomona ke azoloba français kasi ayebi komata njeta mbila yake mutindu ine saa munaki difuta na njeta mbila na Mayombe kuna toyebi ke mafuta ezali bikombo pe ezali oyo tomonaka ntango nyonso bakamni ezouta Mayombe ezokende Kinshasa kombo ekozanga te eza boye te nyonso wana mosala ezopesa mwa ya moyen mosala ya zoba ezali te donc une fois j'ai bino DKJEP donc na baprovince ndenge tozali mosala yango ekoma ya mingi osako eza ya mingi omonake biloko sikoyo ekokita tano na oyo bazangaka bamoye ya mingi omona baza kosomba wana tata Nzambe akosalisa tofélicite bino tozonga nsima te topesi mpe merci na oyo motopompe boye kopesa biso wana Angola Kinshasa merci po sikoyo bandunda periode yango oyo elanga bamvula ekokoma rare ntango tozali koarrose wana vraiment tosepeli mpenza mingi mpona motopompe mpe apart koarrose kosalisa biso mpe ntango toza na mazipa na biso eke tolingi tolongola bambisi motopompe olieke toyokaka pasi lisusu na kopepa yango ebendeli biso ka mai wale tolokoti bambisi na biso félicitations merci na bamama asepeli mingi ne bamama bokoti na mulongo
tosepeli mpenza mingi. Merci. DKGP oye! Kimbangizmi oye! Liboso toya maloba na kolo na biso, papa tozo préciser que Congo central na ba province ya nyonso mpona DKGP yango nde loboko mobali ya DKGP. Présence yango wana. Tozali kolemba te toyebi mpe province moko ezotia maboko ezali ya moke ezali otuele azali kolemba te azali kopesa maboko yango biso basolisanga toyamba maloba na kolo na biso oyo etondi na pamboli okombo nzambe tata mwana mpe molimo mosantu na kombo ya tata mwana tata molimo mosantu. Merci fumu. ezalaki bandeko na biso ya DKGP bandeko na biso ya DKGP département toleka bakutiriere nyonso nsima ya ntsintsani tokende na fondation papa Simon Kimbangu oyo ezali bamama ya Liège eza bamama ya Liège na fufu na bango euti na Liège Bressu oyo ezali fufu euti na Liège Bressu ya biso bayindo bakutiriere na nsima ya mwa ntsintsani biso nyonso tokende na fondation bakutiriere nyonso nsima ya mwa ntsintsani
Merci Faki, merci Faki, merci Faki. Bandeko ba artisan tokota na kati tozana mwansi nsani ya 30 minutes dégagé tokota na na bandeko na biso ba artisan tokota na kati ba artisan bandeko ya DKZ tokota na kati eyebike wansisteme na biso eske kozala bato na domaine na bango to ndenge okula tomoni bapeintre bazali tomoni mpe bacouturier surtout bango nde bato baleki bandeko na biso ya bilanga mpe bazali baprotokole moke na biso basani awa bon toyebi ke fin du mois ezalaki lobi
eza nango réflexion tangu tokozonga tokende kokanisa yango le 25 mai mbotama ya nkolo Yesu mbotama ya nkolo Yesu na génération na biso nkolo Yesu azalaki kuterie sikoyo azokobotama le 25 mai biso bakuterie surprise nini tokosala epai ya papa Mfuma Mbanza akuterie oye kudi ya kubanza le 25 mai un grand couturier à Kobotama papa Dalinga na Kiangani biso bana na yeba couturier surprise nini tokosalela ye voilà Una
nyonso ekolekana ikana lembela yeteboya Simami na koro Itana lembela yeteboya na yelele ibalata rewono Itana lembela yeteboya na yelele ibalata Ata satana komeka, ata satana kobeta, lolendo nanga yejali, nasimami na koro. Ikana yembela yeteboya, na yelele ibalata rewono. Ikana yembela yeteboya, na yelele ibalata rewono. Ata satana komeka, ata satana kobeta, lolendo nanga yejali, nasimami na koro. Ikana yembela yeteboya, na yelele ibalata rewono. Ikana yeteboya, na yelele ibalata rewono.
mopepe nyonso ekolekana ata mokili oyo kozalisaka yebela yetengoye nyonso eza mopepe nyonso poto banda makambo mususu tosengi de ba mama ya Katanga po na problème ya cadeau phare. Esengote tosengi maman présidente générale aya kozwa coupe destinée na maman ministre na cadre farwana azoila ye coupe oyo papa azokopesa ye. Ayawa au Katanga, suivi de la commune de Lubumbashi, présidente de la commune à Lubumbashi, présidente de la commune à Lubumbashi. Maman, le colo bogozala moi mingi, bokei, d'accord. Présidente Kampemba, commune annexe. Kipushi, paroisse Jécamine, paroisse Météo,
Paroisse Unilu. Météo Unilu. Oui. Photo, photo. Photo. Félicitations, félicitations. Mais n'oubliez pas le rendez-vous du 27 à Maman Nangaï. Et cette fois-là, il faudra avoir... Nous venons d'assister à cadeau phare à Liège. Baoui Bayena Foufou. Bon. Tobandi Siko Ntintiani Katanga, Katanga, patience, patience. Toko sepela sima o Katanga. Bon, o Katanga toko sepela. Kubi ya liboso ya nation na Ntintiani monde. République démocratique du Congo. Suivi de Nkamba, Jérusalem. Nkamba, Jérusalem. En troisième position, Angola. Angola, vie. Nkamba, Angola, Nkamba, Angola, Nkamba, Angola. Nkamba, Nkamba, tozali wapi? Nkamba, Nkamba, Nkamba. Nkamba. Nkamba, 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 Nkamba. Nkamba d'abord, après Angola. Que se prépare la République du Congo, Saint-Ouen. Angola, Poussana, Saint-Ouen, Saint-Ouen, Saint-Ouen. République du Congo après Saint-Ouen. Voilà. Après République du Congo, Saint-Denis. Saint-Ouen d'abord. Angola, Saint-Ouen. République du Congo. République du Congo, Saint-Denis. République du Congo. République du Saint-Denis. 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 Saint-Denis azawapi. Bandeko ya Saint-Denis. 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 Soki ba mama ya Saint-Denis bazate ata tata ya Saint-Denis ya kaka. Saint-Denis. Soki ba mama ya Saint-Denis bazana bango te ata tata ya Saint-Denis yaka. Paroisse de Maine. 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 Maine aux États-Unis. Saint-Denis. Maine. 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 Maine.
Paroisse des Maines. Montreuil. Après Maine, Montreuil. Montreuil. Bruxelles. Bruxelles. Bruxelles, Bruxelles, Bruxelles. Bruxelles. Un instant. Bruxelles. Blamenil. Blamenil, Blamenil, Blamenil. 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 Blamenil, les amis de l'Europe. Genève. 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 Ilford. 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 Londres. Ilford. Londres. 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 Haken. Aken. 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 Mama ya direction générale boposa na besika tosali. Dallas. Dallas. Birmingham. Ah, wala paroisse ya. Paroisse ya Pecos. Ya Pecos ukake wapi? Birmingham. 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 Yaka mama yaka. Cray. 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 Birmingham d'abord. Asa wapi? Canada, Saint. Canada, c'est enceinte. Cray. Cray. Il faut mettre un papier, sinon on va oublier. Cray. Vous en êtes retard déjà à la Saint-Hyacinthe. Ok. Liège. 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 Atlanta. Nantes. Après Atlante, Nantes. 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 Atlanta. Nantes.
Nantes. Papa, Zoko Yakaka Pona Mbote, Liège. Liège. Nantes. Yembote ya Pamba kaka papa. Nantes. Nantes, Nantes, Nantes. Photo. Sikoyo mbuta pekos pere ki na yote sino ata oswa ki coupe. Olinga ki obebi sa photo abatu. Félicitations, félicitations, mais n'oubliez pas notre rendez-vous du 27 avril 2027. La suite, après Nantes, maintenant c'est la paroisse de Bikélé. Bikélé au Gabon. Bordeaux. Bordeaux. Bikélé, Bordeaux. Bordeaux, Bordeaux. Ah. Comment on dit? Bikélé. Bordeaux, Bordeaux. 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 Voilà Bordeaux. Charlotte 1. Charlotte 1. Charlotte 1, Mamatina. Côte d'Ivoire. Charlotte 1, Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire. Finlande. Côte d'Ivoire, Finlande. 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 Finlande, Finlande. Charlotte. Johannesburg. Finlande. Johannesburg. Finlande. Johannesburg. Côte d'Ivoire. Finlande. Jobourg. Suède,
suede. Director General de Suede. Y tres y ahora la tarea continua. Champagne. Côte d'Azur, Uganda, Auta Kanafaki, Uganda, Turquie, Kanafaki, Uganda, Turquie, Rwanda, Après Rwanda, photo. Turquie, Rwanda, service protocole. Voilà, félicitations. Mais n'oubliez pas le rendez-vous du 27 avril 2027. Maman, il vous attend. Province et département. Ville-province de Kinshasa. Toujours Ntsintani. Ville-province de Kinshasa. Congo central. Okatanga. Lualaba.
Okatanga Lualaba. Lualaba. Brazzaville. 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 Kasaï central. Luanda. Ville-province de Luanda. Luanda. Luanda, Luanda. Opesa noko kiti. Ikolo Bengo. Ikolo Bengo. Ikolo Bengo. Sud Kivu. Ikolo Bengo. Sud Kivu. Butadiams soko zali posanao. Ikolo suivi de Sud Kivu. Ikolo Kwilu. Kwilu Pointe Noire. Kwilu Pointe Noire. Ce n'est pas Kwilu mais Kwilu. Kwilu Pointe Noire. Sankoro. Sankoro. Otuele. Protocole bopese la biso révérence Saï. Protocole bopese la biso révérence Saï. Otuele. Otuele. Lomami. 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 Kasaï oriental. Ah. Kasaï oriental. Kasaï oriental. Sud Ubangi. Hein? Pardon, maman. Maman. Ouais. D'accord. Sud Ubangi. Kwilu. Ituri. Lomami. Ituri. Kwilu. Après Kwilu, Ituri. Kwilu, Ituri. Elle, c'est pour la salutation. Mama Kaka Mbote. Ok. Ituri. Kabinda, en Angola. Kabinda. Ngola. Maindombe. Ende mama. Nord Kivu.
Kabinda Mbote ya Pamba. Nord Kivu, Ouige. Tanganyika. Chopo Kisangani. Chopo Maniema. Équateur. Maniema, Équateur. Équateur. Nord-Ubangi. Équateur, Nord-Ubangi. Province d'Ozaïre, Congo. Dozaïre. Kwango. Kwango. Kasai Chikapa. Kasai Chikapa. Après Kasai Chikapa, service du protocole, s'il vous plaît. C'est pas un problème. Sikoyo noko le 20 mai bakotangela yo na mulongo bana. Botalaga temple. Loba vérité. Le 20 mai bakotangela yo na mulongo ya banani. Batata. Félicitations, nous le rendez-vous. Maman Mouille vous rappelle le 27 avril 2027. N'oubliez pas d'arriver là-bas. Division unique, district, ville. Ville, division unique et municipe, district. Si vous soyez basilisi, district. Bamama toyokana. Elobami boye. Ville, district, division unique, municipe. Ville de Matadi. Ville de Matadi. Sokozana uniforme te. Ville de Matadi. Matadi lokola ville. Matadi lokola. Ville de Matadi. Ville de Kolwezi.
Kolwezi. Ville de Kolwezi. Ville de Kolwezi. Kolwezi, Kolwezi, Kolwezi. Ville de Kolwezi. Ville de Kolwezi. Osana uniforme te koya kozwa coupe te. Ville de Lubumbashi. Ville de Lubumbashi. Kolwezi, Lubumbashi. Lubumbashi. Kolwezi, Lubumbashi. Division unique de cataracte. Zwa kaka mbote, zwa mbote yako zwa coupe. Ville de Lubumbashi. Ça c'est cataracte. Après cataracte, Boma. Après cataracte, Boma. Oh. Cataracte, Boma. À Congo central. Cataracte, Boma. Boma. Boma, Congo central, Boma. Kananga. Ville de Kananga. Ville de Kananga. Ville de Likasi. Kananga, Likasi. Kananga, Likasi. Kananga, Likasi. Boma, Kananga, Likasi. Kasumbalesa. Kananga, Kananga. Mama. Likasi, Kananga za wapi Kananga? Avant Kananga. Kananga. Kananga, Kananga, Kananga. Kananga, Kananga, Kananga. Kananga. Likasi. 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 Kasumbalesa. Bas fleuve, bas fleuve, bas fleuve. Bas Mayombe. Division unique de Lukaya. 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 Makela. Makela. Makela de Zombo. Makela de Zombo. Makela. Kikwit. C'est ça. Ville de Kikwit. Ville de Kikwit. Kikwit, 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 Makela. Kikwit. Yewan. Après Kikwit, photo. Bato ya komito na bino. Centre. Bozala musika te. Ah, vous venez déjà de recevoir des félicitations d'Nkolo. Mais Bobo Sanate, Bobo Sanate.
toyoka malamu topesa makelele wana etali bino. Commune territoire centre Njili Monga Fula Monga Fula Kimbanseke Ngaliema Monga Fula Kimbanseke Monga Fula Kimbatseke Mani Bukama Kisenso Kasavubu Bukama Kisenso Kasavubu d'abord Kasavubu Bukama Zelanando Kasavubu so Bongolo Bumbu Matadi Besizulu Makala Matete suivi d'Ensele Makala Matete Nsele Malembe Nsele FARDC Nsele FARDC Ngiri Nani? Pesa biso retarte Ngiri Mvuzi Bandalungwa Moneli basu yango. Ça fait. Hein? Bandalungwa, excusez-moi. Hein? Mvuzi liboso. Mvuzi Bandalungwa Kaweno Kamason Weno Mason Kipaku commune de Lubumbashi Weno Bandalungwa Weno Mason Kipaku Bandalungwa Weno Mason Kipaku Mason
Kamaso, Kamaso, Kamaso. Weno. Lubumbashi. Manika. C'est là. Mine de Manika. Manika, Manika. Selembao. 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 Selembao, Selembao. Pèlerin. Pèlerin. Pèlerin, pèlerin. Maman. Ma Louise Akimi. Yewana. Talangai. Talas. Talangai, Talangai. Talas, Talas. Talangai. Masina. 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 Dilala. Masina. Commune de Dilala. Félicitations. Lemba Cité. Lemba Cité. Volonté égale victoire. Dilala. Lemba Cité. Lemba Cité. Mazuela qui est? Lemba Cité. Dilala, Lemba Cité. Kanfuma. Kanfuma. Ciel. Kanfuma. Camp présidentiel. Félicitations, maman. Volonté égale victoire. Photo, photo, photo. Bamosusu batelema. Babaza sima botelema. Babaza sima batelema nde kotelema. Voilà. Zambe atelemisi bino. Na mapambolo ya pesa. Lemba, félicitations. Mais n'oubliez pas, le 27 de l'année prochaine, comme il vous attend, ne vous Makelele, makelele. Toyokana. Tosilisina noté, tosilisina noté. Makelele kimingi. Bozilisa. Le territoire et centre, suite. Commune, territoire, centre, suite. Commune. Ngaba. Ngaba, Ngaba. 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 Ngaba, les Gabonais. Ou les Gabonaises.
Kabondo. Kabondo boma. Kabondo. Kabondo boma. Kabondo. Boma, boma, Kabondo. Commune de Limete. Limete, Limete. Limete. International. Limete. Nzadi. Nzadi boma. Maman présidente. Nzadi boma. Nzadi boma. Nzadi boma. Kimpese. Kimpese. Mwanda. Mwanda, Mwanda. Panangola. Nzanza. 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 Maman, Nzanza. Ok. Palanca. Commune de Palanca. Malanga. Malanga. Villa Flor. Palanca. Villa Flor. Kimpese basibazui. Wapi Kimpese? Kimpese nini kuna? Kimpese na. Makelele kuna akuyuka ndenge ni bazopekisa makelele bango kuna le fete Villa Flor. Zande. Zande. Date. Date. Zande. Maluku. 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 auti kuna de Maluku. Commune de Kintambo. Commune de Kintambo. Kintambo, Kintambo magasin. Kintambo. Kintambo. Commune de Kananga. Talangai. Loma, Mbanzangungu Loma. Loma. Mbanzangungu Loma. Mbanzangungu Loma. Kwilungongo, centre de Kwilungongo. C'est là. Kwilungongo, Kwilungongo. Zande ndi mudazo. Talanga uzwaki. Talanga yale kakiti. Kwilungongo. Kwilungongo. Kwilungongo, Kwilungongo. Kwilungongo. Zambite. Zande, c'était Zande.
Kalemba Doge. Kalemba. Kalemba Doge. Sapu. Katoka. Katoka. Sankuya wana. Attendez. Sankuya. Sapu. Après Sapu Katoka. Mbanzangungu ville. Kasangu. Mawata. Mawata. Chopo. Moto ya Plateau de 15 ans. Ya chopo. Chopo. Plateau de 15 ans. Mama ya zwaki coupe ya chopo aya hawa. Coupe. Plateau de 15 ans. La province ya chopo. Kalam Boma. Kalam de Boma. Boma. Plateau de 15 ans. Maman, what? Hein? Mama Dwela, Mama Zela. Pour mal Kaliboso. Makanza. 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 Kalam Boma aligi déjà. Makanza. PNC. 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 Lumumbasi. Annexe Lubumbashi. Lumumbasi. Bakongo. Bakongo, paroisse de Bakongo. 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 Kamakongo. Fungurume. Fungurume. Kamakongo, Fungurume. Kamakongo d'abord. Kamakongo, Fungurume. Fungurume. Malembe, Malembe. Kampemba. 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 Kasulo. Kasulo. Kampemba, Kasulo. Après Kasulo, photo. Katou. Katou. Après Kasulo, photo. Photo, photo. Photo. Baye ya liboso kofukama. Baye soko ozali sima, ozali liboso fukama. Fukama soko ozali sima. Telema. Ba photographe, botala pe ba photographe.
5 bafukami 5 ba Voilà. Félicitations. Félicitations, félicitations, vraiment. Félicitations. Mais n'oubliez pas, Maman Mouilou vous attend le 27 avril 2027. Bolembisa mpe makelele tozokontinue bazokontinue kobenga bolembisa makelele bazokontinue kobenga bamama bamama la suite makelele sila tozolanda Katuba commune de Katuba. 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 Kenya. Katuba. Kipushi. Katuba, Kenya, Kipushi. Katuba, Kenya, Kipushi. Mpaka na Pointe-Noire. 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 Mbakatna. Mpaka Inkisi. Inkisi. Wiziki. Inkisi. Iziki. Inkisi. Chela. Chela. Mpaka Inkisi. Chela. Lukonga. Ndesha. Kambov. Chela. Chela. Maman. Yo wapi? Chela, alekite. Hein? Après Chela. Inki Shazab. Ok. Makelele. Chela. Look. Ndesha. Kambov. Kabon. Mais maman on a Chela. Kendo Zwambote. Mutu akoti zongela ozongeli one. Chela kende. Chela Après Chela Lukonga. Après Lukonga Ndesha. Après Ndesha Kambov. Kambon. Après Kambov Luilu. Luilu de Lualaba. Washi. Luilu. Washi. Unikin. Unikin. Kim.
Kimbele, oui. Territoire de Gungu. Territoire Gungu. Territoire Gungu. Ngungu. Territoire Gungu. Oya Kwilu. Ngungu. Gungu. Kasangulo. Kasangu. Kasangulo. Kasangu. Botrans. Bato baza kotia makelele. Riel. Yes. Mucha Madimba. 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 Kasangologie. Non, c'est déjà le passé. Madimba. Local. Kinshasa. DKS Kinshasa. Hein? Bon? DKS Nkamba, DKS Kini, DKS Kinshasa. DKS Nkamba. Nkamba et DKS Kinshasa. DKS Nkamba et DKS Kinshasa. Pas protocole. Kinshasa. Ah, voilà. DKS Nkamba, n'a l'équité. DKS Nkamba, Nkamba Yerusalemi. DKS Nkamba. DKS Nkamba nano boye bisa DKS Nkamba aria. Bazo zelaye. Territoire de Kazumba. Territoire de Lukula. Njanja. Kazumba Nganza. Kazumba Nganza. Nganza de Kana. Zelana. Nganza de Kananga.
Kananga. Soki ya monani aye kozwa kambo. Territoire de Lukula, commune de Mokambo, territoire de Sakanya, territoire de Sekebanza, paroisse de Massissia, Mokambo, Mokambo, yo. Mama Zela nano. Mais le coup la chazuite. Attendez. La chazuite. Mokambo. Mokambo. Mais le coup la chazuite. Mokambo Zela. Bon, Sakanya. Landa. Azela. Bon. Tu as déjà yé dans mon lot. Sakanya. Bon, Zala Simanaye. Simanaye. Massissia. Mokambo, suivi de Sakanya, Sekebanza, Massissia, commune de Dissachi. Ça doit être dans le bandon. Likas. Likas. Ma mère Ernestine Lissache. Territoire de Luisa. Commune de Bassoko. Luisa, Bassoko. Akolemba bakupe lelo. Voilà. Bassoko ya wapi? Bassoko. Ah, d'accord. Nlemba. Centre de Nlemba. Nzanza. Lendo. Lemba. Après Lemba, photo. Mais bon, Kabola Bango. Soki ozali liboso ofukami, okozala sima telema. Liboso ofukami. Okozala sima otelemi. Liboso botala temple. Ta bakokanga bino photo, ba caméra, botala temple. Eyongi na yo monana.
botala temple luka elongi na yo monana voilà voilà. Félicitations, ma maman, félicitations. Et Bobo Sanate le 27, c'est la Bino Lissus le 27 avril 2027. bolembisa mpe makelele bazokontinue kobenga bolembisa makelele. Papa Jean préparait déjà les coupes pour les cellules et sections. Section Kimanseke mission Njili Lukao Kimbanseke mission Njili Lukao section cellule Matadi Mayo 2 Kimbanseke mission d'abord Njili Lukao Sima Njili Lukao Sima Kimbanseke mission d'abord Kimanseke mission Kimbanseke mission Kimanseke mission wapi? D'accord. Njili Lukao Njili Lukao Pusana awa Delvo bolanda na ne Pusana elingo bateke okende Delvo ok. Matadi Mayo 2 Matadi Mayo 1 Matadi Mayo 1 Tobo Sanate Matadi Mayo 2 Matadi Mayo 1 Lokola Tomesani Bamabondeli ya 9h30 lobi tozongi na rythme na biso ya kala lobi mabondeli ya tongo 5h30 ngonga liboso ebeti mango yo moto mesani kola 7h lobi okoya kokuta biso tosi tobimaki mango lobi bondeli na biso ya 5h30 mango Kisenso mission Kinkole section Kinkole lobi mabondeli na biso ya 5h30 Kinkole ngonga liboso ebeti biso tomesani kolamuka na 7h biso Lembagar Central Lubumbashi UPN Central Lubumbashi UPN
Ozone. Ozone. Lobby Mabondeli na Ozone. 5h30. Ipen Ozone. Ipen Ozone. Ipen Ozone. Central Lubumbashi. Ipen. Ipen. Ozone. Ozone. Mitendi. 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 Keba Okangama. Mitendi. Zala pose. Mitendi. Minkonga. Mikonga. Mfuti. Mbudi. Mbenseke. Mikonga. Mbudi. Mbenseke. Mitendi. Minkonga. Mfuti. Mfuti. Zela. Mitendi d'abord. Mitendi d'abord. Mama uzokende sona kupongo wapi? Mitendi d'abord mama. Maman Zela. Mitendi liboso. Mitendi. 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 Après Mitendi, Mikonga. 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 Après Mikonga, Mfuti. Mfuti. Après Mfuti, Mbudi. Après Mbudi, Mbenseke. Mbenseke. Mabondeli ya lobi ya Tongo. Mabondeli ya lobi ya Tongo. 5h30 ngonga liboso ebeti. Mbanzalemba. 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 Lutende l'émission. Lutende l'émission. Qui lutende l'émission. Na mutuka ya faki. Na mutuka ya faculté. Bayaki kotikela biso Jacques. Faculté. Kende na vile to récupérer jaquette na yo. Kinga Saini 2. Kinga Saini 2. Kimbwala. Kimbwala. Kimbanseke 3. Kimbwala d'abord. Kimbanseke 3. Attendez. Tolobi Kimbanseke. Tobosana te. Lobi mabondeli na biso ya Tongo. 5h30 ngonga liboso ebeti. Lobi mabondeli na biso ya Tongo. Kimbanseke 3. Yo. Imbo. Lemba Imbu. Lemba Imbu. Météo. Météo, Inilu, Jekamine, Caravia. Météo. Belair, Inilu. Kalubwe, Bongongo. Bango nyonso. Ya Okatanga. Attendez. Vous êtes là. Caravia. Bon. Inilu. Jekamine. Jekamine avant. Yo Caravia. Jekamine au Caravia. Jekamine na Caravia. Ok. Nyosumiba. Lobi mabondeli na biso ya Tongo. Tobosana te 5h30 ngonga ya liboso ebeti. Kigoma. Kampemba Belair. Kampemba Kalubwe Bongonga. Excusez-moi. Oh.
Mais j'ai camine yo. Maman. Bongonga. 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 Chad Mandela. Oyo nyonso Chad Mandela kalaki kobosa na jaquette na ye na mutuka ya Katanga faculté aya kozwa yango jaquette. Maman. Maman président. Kalou Bazui déjà. Coupe ya Kalubwe. Allez, Kalubwe, Kalubwe. Photo, hein? Photo, en attendant. Maman Kawango. Simbongo. Kuna na bureau ya direction générale kende na mesa omona Mama Nkau. Oyo nyonso abungi Simbongo. Mama kuna na bureau ya direction générale kende kuna na mesa ya comptabilité omona Mama Nkau o récupérer mbongo na yo. Oya apwisa kimbongo na bureau. Monana. Elonge monana. Voilà. Azozela bino. Mama mwilo azozela bino. Boite mamani. 27 avril oye. Après FRDC au Katanga. FARDC Congo Central, FARDC Congo Central. Sangamamba. Sangamamba. Bibwa. Sangamamba. Bibwa. Mpasse 1. Hein? Nani? Sangamamba 1. Sangamamba. Passa 1. Passa 1. Minzoto. Wapi Minzoto? Wapi? Matadi Mayo 5. Matadi Mayo 5. Matadi Mayo 5. Mayo 5. Matadi Mayo 5. Matadi Mayo 5. Matadi Mayo 5. 5 Matadi Mayo. Mama Telema. Maman Mayo 5 Matadi Mayo. Maman Kwachadi.
Mama Nkwakiadi. Mama Nkwakiadi. Mama Nkwakiadi. Mama Nkwakiadi. Lutendele faculté. Lutendele faculté. Lutendele faculté. Lutendele faculté. Lutendele faculté. Faculté Lutende. Lubudi. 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 Lalo. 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 FARDC. FARDC. FARDC qui quitte. FARDC qui quitte. Maman. FARDC qui quitte. Mongafula. Première cellule Mongafula. Mongafula. Première cellule Mongafula. Kanluka. FARDC qui quitte. Déjà. Mongafula 1. Mongafula 1, oui. Mongafula 5 à jouer. Cité après. Zoloba, Mongafula 1. Mongafula 5. 5 ou bien 1. C'est là. 1. Mongafula. Bengi mama. Maman, ceux qui ont rejoint Nyonso, ils savent ce Nyonso. Pour y avoir le bassin. Hein? Ah. Bapé Sayo, il y a. Kendeka a chance. Mbote Toko. Un bozui. Kanluka. Allez, Kanluka. Kanluka. Mongafula cité. Mongafula cité. Mongafula cité. Mongafula cité. Bomonia. Mongafula cité. Mongafula cité. Bakimi. Ah. Mongafula cité. Mongafula cité. Ah. Mama. Mongafula cité à Zoya. Ah. Mais Kanluka. Mama Zelana. Kanluka Zawana. Kimbara. Et enfin, Ndolo. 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 Koko. Bajadingi. Kimbara. Yeah. Huh? Sigo yo what? Mais ce qui ah Oswezu Ndolo. Ososo. Tango koyoka kalo fungula bongoya. Baki, Kambaki. Kambaki ye kaka. Bongo ye. Mama. Hein? Kimbara. Kimbara. Après Bajadingi. Ah. Zela maman. Bajadingi. Badiadingi. Kimbara. Ok. Seta, quand seta. Mabondeli na biso ya tongo tobosana te ndenge tometelaboka kosala erreur te sino lobi okozwa te elembo babengi déjà peine sango leka peine c'est ça badara yono
bazo continue kotunanga le 20 mai ezali fete ya yo lokola okoma na yo déserteur le 20 mai bakotangela yo wapi Photo na ngai le 20 mai komona na uzwa ku Bongo on va benga kafar. Kafar. Le 20 mai, d'abord photo là ba médaille. Le 20 mai. Le 20 mai. Et puis, mais le là a déjà $200. Pour que je la cadeau nani. Ba mama lo Félix bosali mosala ya kitoko to continuer Rotterdam Paroisse de Rotterdam continuer. Tokei baninga, Tokei. Opération cadeau. To continue opération cadeau. Directement. Kende kokanga ma photo. Exceptionnel. Baninga bazaki soki combien bazomona na te mais yo mobima na yo ye moko tala temple bon cadeau commune Cabinda province de Cabinda province de Cabinda province de Zaire Cabinda Kimbanseke Ngaliema Cabinda Angola Kimbanseke Zaire après Ngaliema province de Zaire Botika Makelele Maman province Botika Makelele toyoka liste ya barrage de Bruxelles Moni to diminuer Makelele municipio de Kilamba Kiash Kabila alikaki déjà Bruxelles Kilamba Kiash Sikoyo bongo yena allez-y section Matadi Mayo paroisse Saint-Ouen commune de Bumbu commune de Bandalungwa on s'arrête là Njili Bumbu Njili
Zela. Bumbu, Bumbu. Kasi Zela na. Matadi Mayo. Matadi Mayo. Saint-Ouen. Bumbu après. Njili. Njili. Simanaye. Njili Simaya. Après Njili Bandalou. Koreki. Koreki. Voilà. Koreki. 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 Après Bandalungwa. Mabinda. C'est la Bandalungwa. Après Bandalungwa, Koreki. Après Koreki, commune de Kassavubo. Kassavubo. Ojaenda. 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 Commune de Matete. Matete. Kisenso. Kisenso. Maman. Matete yewana. Kisenso, Matete, Kisenso. Lualaba. Lualaba. Province de Lualaba. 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 Makala. Lualaba Makala. Comme ce soit lui, benga pétrole. Lualaba Makala. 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 Kalemba Doge. Kalemba Doge. Commune d'Ensele. Nsele. Commune d'Ensele. Nsele. Avant tout, Kalemba Doge d'abord. Kalemba Doge. Azoya. Kalemba Doge. Kalemba Doge. Nsele. Nsele. Municipio de Noki. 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 Municipio de Noki, municipio de Mulemvo. Commune de Lingwala. Après Noki Lingwala. Nsele. Kalemba Doge. Nsele. Maman. Maman. Noki, ok. Mulemvo. Mulemvo. Après Mulemvo. Siman. Maman Zela Nano. Pole. Mulemvo d'abord. Lingwala. Lingwala. Kwilu. Province de Kwilu. Ernestine. Kwilu ya RDC. Kwilu. Ituri. Sidubangi. Voilà. Mwana Ituri. Sidubangi. Villaflor. Villaflor. FARDC, direction.
FARDC direction. Voilà. Amki Soyo. Thérèse, félicitations. Amki Soyo. Atabitoyo. Atabitumbezali. Bisobele. Amki. Protocole Kabola Bino. Bodira mama protocole Kabola Bino. Ofukami otali temple. Ofukami otali temple. Tala temple po ginayo monana. Voilà. Félicitations. Félicitations, félicitations. Mais Bozela, le 27. Toujours cadeau. Quel était moi la correcte. Voilà. Félicitations. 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 Attention. Maman Mouilazo, c'est la vision de 27 avril 2027. Cadeau, suite. Toti Kamakelele, tola na liste. Bamama. Ah. Fête na biso ezo continuer. Suite. To diminuer Selembao. Commune de Selembao. Mama nanga itala kala. Bo diminuer makelele to landa liste. Palanka. Sapo. Municipio de Sapo. Sapo. Eh. Commune de Sapo. Selembao. Palanka. Sapo. Sapo. Même avec des poux. C'est comme ça qu'on refuse. Non. Donc, ma maman au bazar n'a pas pou. Pas cher. Sapo. Paroisse de Genève. Safouté. Paroisse de Genève. Genève. Paroisse de Genève. Genève. Kazenga. Papa Jean. Babéi Kazenga matazo. Kazenga. Avant Kazenga nani? Kazenga. Belmonte. Territoire de Mwanda. Voilà. Yoda. Belmonte. Bozela. Wapi mama? Mbote. Azokende Mbote. Genève. Azo Mbote Mbote. Mbote karo. Coupe sur wapi? Ye kaka Mbote. Tozobeli Genève. Palanka zo mama. Ok, sikoyo. Genève nde moto akozwa Mbote. Palanka bazui.
Genève, Kazenga Belmonte, Moanda Matadi. Si on parle encore ça, qui va? Non, parlant que c'était avant. Maman Virginie Yawish, Yaka Kotoyo, Okutana Nandeko na yo. Maman Virginie Yawish, Yaka Bokutana na Papa René, ya surveillant. Mwanda. Maman Virginie Yawish, Maman Mwanda. Yaka Kotoyo Bisoto Zali. Commune de Matadi. Commune de Matadi Bisizulu. Matadi. Bisizulu. Commune de Ngiringiri. Ngiringiri commune. Province ya Tanganyika. Tanganyika Mopepe Akala. Et commune Mopepe Asika. Province ya Tanganyika. Maman. Ngiringiri. Okay. Ngiringiri. Tanganyika. Ngiringiri, Tanganyika. Oye kocheba para soleil. Ozobanga banika yopo uzatanga. Et puis nika. Municipio de Viana. Municipio de Viana. Viana, Angola, Viana. Municipio de Viana. Kasai Chikapa. Ojaenda. Kumun. Ojaenda. Kasai Chikapa. Leka mama. Ojaenda commune. Achei basi vite. Zwa. Ozimbo tapamba. Coupe na yo yangwana. Mama. Yangwana. Zelana. Chikapa yangwana. Solo bila Chikapa. Tout ce que ça qui est aujourd'hui. Oyo diosa le côté fleet ezali ya la commune. Mukolo nango. Province de l'Équateur. Oyo diosa le côté fleet. Saint-Denis. Ezali ya yote yaka kopesa biso. Saint-Denis. MSSK. Mampinga ya Papa Simon. Bobo ikupe na bino. Surveillant. Ata surveillante moko azate. Voilà. Province de Lubango. Masina Kimbangu. Lubango. Masina Kimbangu. Ngaba. Zona Vilu. La Kabinda. Zona Vilu. Zona Vilu.
Kanweno. Zona Viu. Kanweno. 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 Mbanza Kongo. Weno Mbanza Kongo. Weno. Weno Mbanza Zona Kongo. Vilu. Kanweno. Mbanza Kongo. Mbanza Kongo. Kanweno. Mama. Italie. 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 Direction générale. Italie. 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 Décaissé. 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 Kamason. Décaissé. Kamason. Oh, Yunan. Hein? Oh. Landa kuna. Ah. Donc, Décaissé. Kamason. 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 Babimi. Anverse. Kamason Anverse. Décaissé ya bien. Na décaissé ya faux. Commune de Kalamo. Kalambongolo. Babane. Ah. Noko orate. Noko orate. Iswawa ofifre. Badekese mibale baye kokutana. Dekese ya vrai. Anverse. Dekese ya faux. Kalamu Kinshasa. Ya solo. Anverse. Kalambongolo. Anverse. Kalamu Bongolo. Anverse. Kalamu Bongolo. Talangai. Talangai. Talas. Talangai. Lunda Sul. Talangai. Lunda Sul. Lunda Sul. Talangai. Lunda Sul. Lunda Sul. Talas. Talangai. Lunda Sul. Lunda Sul. Territoire de Yumbi. Territoire de Yumbi. Yumbi. Ah. Yumbi. Ok. Na comprendre tendenge Ikolo Bengo. de que c'est un salirage. Ikole Bengo. Ikole Bengo. Ikole Bengo. Ikole Bengo. Ikolo Bengo. Ikolo Bengo. Ikolo Bengo. Ikolo Bengo. Commune de Kanzala. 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 Kanzala après Kanzala photo. Tika kopu mususu. Après Kanzala photo. Sima ya Kanzala photo. Ah. Vraiment. Photo. Service du protocole. Esikoyo. Yo moto olingi kozwa kombo ya tunungu. Fo ozwa bateme. Fo ozwa bateme. Comme ça, ba changer au kombo. Batie yo griffe ya kombo ya tunungu.
na cadeau. Tozo continue. Nantisani tokozonga na ba territoire mosusu tobosa na eza tokozongela tosala torekipere bango po portugal na kobosa na bango nasaka na yo otalinga olobika portugal kaka na soignisa. À mon avis, félicitations, mais voyez que le 27 novembre, mais le 27 avril 2027, maman Mouilazo Zelabino et... Tala temple. Pointe lo qui ne mona na bien, tala temple. Félicitations. Rendez-vous le 27 avril 2027. Suite à Bakado. Ville Sainte Nkamba. Kado, Nkamba, la Ville Sainte Nkamba. Nkamba. Ville de Boma. Nkamba Boma. Paroisse de Parvere. Sapudoja. Nkamba Boma. Ville Sainte. Boma. Sapudoge. Boma. Ba mama tokosepela sima. Boma. Sapudoge. Sapudoge. Sapu. Territoire de Luebo. Luebo territoire. Territoire Luebo. Commune Mvuzi. Commune de Mvuzi. Ville de Bandondo. Mvuzi. Baningville. Mvuzi. Ville de Bandondo. Baningville. Ville de Bandondo. Lemba Cité. Territoire d'Ilebo. Ilebo territoire. Ilebo. Territoire d'Ilebo. Territoire ya Ilebo. Territoire d'Inongo. Inongo territoire. Ilebo yewana desaleki. Ilebo yewana. Mama Zelana. Mbote. Mama wana kombo na ye Mbote.
Yende mokonzi. Ok. Bongo awitiwa. Territoire d'Inongo déjà? Déjà. Inongo. Inongo ye. Lukula. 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 Lukula bas fleuve. Lukula. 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 Lukula bas fleuve. Lukula bas fleuve. Sekebanza Echela. Sekebanza. Lukula Sekebanza Chela. Sekebanza Chela. Toujours na bas fleuve. Sekebanza Chela. Toujours na bas fleuve. Soki te mama zwa nyonso. Zwa nyonso misato kasi. Naya Sekebanza naya Chela. Kanki Pako. Kanki Pako. Kanki Pako. Mama Emily. Kanki Pako. Kanki Pako. Kanki Pako. Kanki Pako. Kanki Pako. Mama, yo wapi? Sekebanza. Kende kozwa kambote, kende kozwa mbote. Zwa kaka mbote, zwa mbote. Kanki Pako. Kanki Pako. Mama Kanki Pako. Ah. Kwetu. Ikolo Bengo. Ikolo Bengo. Ikolo Bengo. Ikolo Bengo. Bikolo Bengo. Municipio de Ouija Sede. Ouija Sede. Ouija Sede. Ouija Sede. Liège. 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 Batu bayaki na kado fare. Liège. Batu bayaki na kado fare ya fufu. Papa, bayepe koyebisanga uno lobela biso na micro toye na kado fare ya fufu. Hein? No, ezalaki na banza disake oya mikemike oya mwingu. Fufu oya mwingu. Bauti na poto na Liège. Donc fufu wana importé de Liège. De Liège. Cadeau phare na bango. Après Liège, Saint-Hyacinthe. Saint-Hyacinthe. Chouapa. Voilà. Chouapa. Voilà. Kasi ese. Chouapa. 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 Abandaki kozela ngo. Chouapa. Noko abandaki kozela babenga Chouapa. Zone primaire de Mayo. Zone primaire de Mayo. Zone primaire de Mayo. Primeiro de Maio. Primeiro de Maio. Paroisse de Rennes. Rennes. Primeiro. Rennes. Primeiro de Maio. Maman, Rennes c'est là. Rennes c'est là. Maman. Après. Primeiro. Ok, pour la Rennes. Rennes. Sexao Limano. Sexao Limano. Atlanta. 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 Rennes. Atlanta. Atlanta. Mbudi. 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 Mbudi.
Mbudi. Mbudi, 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 mbudi. Fliki. Fliki. Fliki mama. Fliki mama, fliki mama. Fliki mama. Fliki. Fliki mama, fliki mama, fliki mama. Fliki, fliki. En tout cas, ce qui fliki mama sa tête, toluki fliki tata. Azo. Zona Kabasonga. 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 Zona Kabasonga. Wapi? Fliki mama yewana zwe. Kabasonga. Kabasonga. Düsseldorf. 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 Vous les Allemands et les Allemandes. Düsseldorf. États-Unis. Düsseldorf. Düsseldorf. États-Unis. États-Unis. Sans précision. États-Unis. États-Unis. Mama Tina. États-Unis sans précision. Section Kamba. États-Unis. Section Kamba. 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 Municipio de Kamama. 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 Katatate. Kamama. Olandi? Kamama. Deo. Katatate. Katatate. Kamama. Kamama. Le 20 mai à Latikombo. Paroisse de Londres. Paroisse de Londres. Maman Bakoya. Paroisse de Londres. Après Londres, photo. Général Bakoya le 20 mai pour Baya Kotala Tonungu. Photo s'il vous plaît. Total à temple pour bilongi la biso emona na bien. Félicitations. Félicitations, même si le protocole ne vous dérange pas photographier. Non, c'est plutôt le... Flûte. Vos écoutez, hein? Bah maman, félicitations, mais ma maman protocole peut... Bon, peut ça va, on peut couper, hein? Salut Moussala. Bah lobby, maman présidente a fait sa médaille. Félicitations par maman Nangaï. Mais maman Mouilazo Zelabino le 27 avril 2027. Toujours cadeau. Suite. Après paroisse de Londres, c'est section Kingabwa. Kingabwa section. Kingabwa section. Section Kingabwa. Section Kingabwa. Section Kingabwa. Section Kingabwa. Section Kingabwa. Kingabwa. Kingabwa.
Mama Kingaboyo. Oh. Kasi kende te mama. Yenen. Natunie. Oya latisa Kingana. Section Kingabwa. Province de Sankuru. Papa. Te. Commune de Nzanza. Mama. Sankuru Nzanza. Dibumba 2. Na lataki epa ya mama. Alors, eutaki wapi? Na oya yebaka tina ya tata. Kingabwa Sankuru. Oya yebaka tina ya tata na ye. Dibumba 2. Utalatisaki tata peda. Kingabwa. Sankuru. Nzanza. Dibumba. Mushiko. Dibumba. Azawabe. Zelana. Pardon? Zelana. Kingabwa. Kingabwa oleki? Sankuru. Nzanza. Nzanza. Mama. Nzanza d'abord. Nzanza uzawabe Nzanza. Nzanza. Dibumba 2. Mama yewapi? Mushiko. Ok. Charlotte 1. Mama Tina. Charlotte 1. Charlotte 1. Mbanzangungu Loma. Mbanzangungu Loma. Bankolo Ndembe. Mbanzangungu Loma. Capitale de l'or vert. Ok. Mbanzangungu Loma. Yewana. Mbenseke. Commune Kamakongo. Ok. Kamakongo. Aiken. Toujours Kamatina. Aiken. Lausanne. Nord Kivu. Lausanne, Nord Kivu. Lausanne, Mulanda, Nord Kivu. Tuisana. Vie. Ok. Zona Lombolombo. Kanfuma. Honorable Makena akimi lelo bakupe belé. Kanfuma. Taki telefoni tel lobby. Yaka kutika ya bife. Soit kende na ngona bureau ville sainte. Telefoni itel. Mintendi. Kende kutika la biso yango na bureau ya ville sainte. To yakana yango awa. Mitendi. Mitendi. L'utende les missions, l'utende les facultés.
Lutendele mission, lutendele faculté. Bref, bitendele. Lutendele mission, lutendele faculté. Lutendele mission, lutendele faculté. Lutendele mission, lutendele faculté. FARDC Congo Central. FARDC Congo Central. FARDC Congo Central. FARDC Congo Central. Suivi de Zona Jika. Zona Jika. Zona Jika. Zona Jika. Zona Jika. Jika. Malembe maman. Malembe. Suivi de Soul. Zona Soul. Joule. Kandolo. Kandolo. Hein? Kandolo. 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 Pesa kambote mama. Ok. Kandolo. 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 Ilford. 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 Mushiko. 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 Ngola Kilwange. Hein? Ngola Kilwange. Ngola Kilwasi. Ngola Kilwasi. Hein, maman? Ngola. Ok. Mbanzangunguville. Mbanzangunguville ya Mavanga. Mbanzangunguville ya Mavanga. Mushiko asaleki. Mushiko asialeki. Mushiko basibazo. Mushiko asialeki. Asialeki mama. Masina mapela. Masina mapela. Masina mapela. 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 Masina mapela. Masina mapela. Ok. Suivi de PNC. PNC. Masina mapela. PNC. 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 Kikwit. Ville de Kikwit. Ville de Kikwit. Ville de Kikwit. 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 Paroisse de Sanzala, Viana. Ville de Kikwit. Paroisse de Sanzala. Sanzala Viana. Sanzala Viana. Sanzala Viana. Sanzala Viana. Sanzala Viana d'Angola. Sanzala Viana. Malembe, Malembe. Malembe, mama mi. Mama mi, Malembe. Sanzala Viana. Ok. Donc maman Yezanwana. Vraiment. Territoire de Kamonya. Territoire de Kamonya. Territoire de Kamonya. Zalana Simanae. Zalana Simanae. Commune de Maluku. Commune de Maluku. Commune de Maluku. Commune de Maluku. Kankabila. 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 PNC Kankabila. PNC Kankabila. PNC Kankabila.
Paroisse de Creil en France. Creil. Creil en France. Creil en France. Creil. Creil. Badiading cité. Badiading cité. Badiading cité. Badiading cité. Badiading cité. Badiading cité. Cité Badiading. Badiading cité. Badiading cité. Badiading cité. Paroisse Montreuil. Montreuil. Kindele. Section Kindele. Bikele. Kindele. Montreuil, Kindele. Kindele. DKS Kinshasa. DKS Kinshasa. DKS Kinshasa. Tokoti na ba mama ya santé. DKS Kinshasa. DKS Nkamba. DKS Kinshasa. Tozali wapi? DKS Kinshasa. DKS Kinshasa. DKS ou bien mutakimati kazula mama. Soki bato DKS basate tobengi ata enseignement. Direction générale Afki. Direction générale Afki. Cadeau. Direction générale. Balobi to komi ebele. Maman zonga pona. Maman générale. Maman obaza de chance. Photo na maman présidente générale. Adieu. Mais du moins, T'as la temple. aussi, il y a mon ligne en tant qu'organisateur. Vous autres, on y a en tant que cadeau. Prochainement, Félicitations. Mais bon, sanaté, maman moi la lobby le 27 avril. Boya kapena ba coupe ebele po bozwa pe ebele. Bomelelaka miliki. Félicitations, mais n'oubliez pas. Félicitations, ma maman. Le 27 avril, maman, c'est la Bino. 2027. Tokei. Allez.
Allons-y. Allons-y, allons-y, révérend. Allons-y. Après DG, paroisse Ondongo. Paroisse Ondongo, ya Gabon. Paroisse Ondongo. Monga Fula Cité. Monga Fula Cité. Tomboko. Monga Fula Cité. Tomboko. Monga Fula Cité. Tomboko. Monga Fula Cité. Tomboko. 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 Monga Fula Cité. Tomboko. Maman. Maman Nabiso, wapi? D'accord. Tomboko. Ah. Kimbwala. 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 Nantes. Paroisse de Nantes. Kassai Central. Mama oyo zwi coupe ya fleki yaka na coupe wana bafletiste mama bazozela yo oya kopesa bango coupe wana Nantes, Kassai Central. Lille. Mama oyo zwi coupe ya fleki mama yaka na coupe yango bokutana na bandeko na yo Lille. Mama oyo zwi coupe ya fleki mama yaka na coupe wana pote bokutana na bandeko na yo bafletiste. Nantes, Lille, oui. Okay. Kakwako. Lille, Nantes. Lille et Nantes. Kakwako. Section Sumba. Suivi de section Malanta. Section Sumba Malanta. Sumba Malanta. Bandeko ya Nkamba, Nsumba na Malanta. Sumba Malanta. Nsumba Malanta, Nsumba Malanta. Kasangulu. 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 Yo tumba. Sumba, bongo ye. Bokende. Sumba. Malanta. Kasangulu. Kasangulu. Sud Kivu. Kasangulu. Ok. Sud Kivu. Sud Kivu. Sud Kivu. Faki Luanda. Sud Kivu. Faki Luanda. Faki Luanda. Faki Luanda. Faki Luanda. Sud Kivu. Faki Luanda. Kimbele. Kimbele. Faki Luanda. Kimbele. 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 Minich. Minich. Kimbele. Minich. Allemand bazali société. Minich. Stockwell. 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 Yuzo kende pour Allemagne. Munich. Stockwell.
Stockwell. Siforco. Stockwell. Siforco. Stockwell. Masina Siforco. Stockwell. Masina Siforco. Nzoko. Ya RC. Nzoko ya RC. Brazzaville, oui. Nzoko. Mouchi. Dans le Maïndombe. Mouchi ya Maïndombe. Moshi. Songololo. Moshi, Songololo, Kankokolo. Songololo, Kankokolo. Songololo, Kankokolo. Songololo, Kankokolo. Songololo, oui. Kankokolo. Centre Inga. Inga SNL. Inga. Bankolo Courant. Inga. Province de Lomami. Lomami province. Province de Lomami. Province de Lomami. Province de Lomami. Province de Lomami. Ngafani 1. Ngafani 1. Ngafani 1. Ngafani 1. Rotterdam. Ngafani 1. Rotterdam. Obosanate. Rotterdam. Lobi mabondeli na biso ya tongo. Ngafani 1. Ngafani 1. Rotterdam. Ngafani 1. Rotterdam. Lobi mabondeli na biso ya tongo. 5h30. Rompoengaba. Omoki Inikini Stem. Inikini Stem. Inikin. Rotterdam, Aleki. Rotterdam, Inikin Bar Istem. Inikin Bar Istem. Ratelki. Mama. Inikin. Ratelki mama. Centre Kimpese. Centre de Kimpese. Centre Kimpese. Kimpese centre. Centre Kimpese. Kimpese Kwango. Kwango Kenge. Kwango. Portugal. Nazareth. Section
Nkamba, Nazareth. Nazareth, Nazareth, Nazareth. Bozali wapi? Nazareth. Boza musika tro. Toyebite bozokende kokima kanani. Province ya Mongala. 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 Province de Mongala. Mongala, Pèlerin Kamba. Province de Mongala, Pèlerin Kamba. Ya Louise. Province de Mongala, Pèlerin Kamba. Ya Louise. Pèlerin Kamba. Pèlerin Kamba. Pèlerin Kamba. Pèlerin Kamba. Ya Louise Akimiso. Na habite ceux qui influence à Noko. Kasi kende kozula eti. Après Malouise, Pèlerin Kamba. Pèlerin Kamba. Olano. Alobi après Malouise photo. C'est quoi il faut qu'on ait na place à Malouise. Pèlerin Kamba ko. Kasi c'est quoi na place à Malouise. Il faut qu'on ait. On va vous appeler. Si vous appelez moins 300. Non, le cargo pour lequel il ne faut pas classer lequel T'as la temple, t'as la temple, t'as la temple. Soko tali temple te lito inayoka kay komona. T'as la ne temple. Félicitations, félicitations. Mais Bozang a été le 27 avril 2027. Deuxième vague, deuxième vague, deuxième vague. Oh, Mongala. Ah. Félicitations, félicitations. Nous continuons. Service technique à Pesibiso va repêcher Yantinsani. Portugal, Kapanga, Sandoa, Kassage, Dilolo, Lubudi. Repêcher Yantinsani. Portugal, Kapanga, Sandoa, Kassage, Dilolo, Lubudi. Portugal. Cadeau Naba. Bozleka déjà. Portugal a joué. Kapanga leka. Sandoa. Kapanga leka. Kapanga nanu. Kapanga. Sandoa landa. Kasashi. Dilolo. Lubudi. Bangwa. Kwa bino nyonso bozokenda ba mama na ngai. Dilolo wapi? Wapi Dilolo? OK. Pona cadeau auto lekaki déjà. Benguela, PNC Congo Central, Namibie, Bié. Pona cadeau. Benguela, PNC Congo Central. Namib. Namib. Bié.
Benguela d'abord. Benguela d'abord. PNC. PNC Congo Central. Namib. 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 Billet. Maman vous a déjà billet. Billet. Bozonga. Bokangisa photo to continuer ni nabi. Mama de Linda. Azo ambote. C'est ya billet. Azo ambote. Zambote. Pesa aí. Nous continuons. Félicitations, félicitations, félicitations. Mais Bobo N'oubliez pas le 27 avril 2027. Ok. Mon conduit ville. JR. La suite toujours cadeau. JR. Bon cadeau. JR pour un cadeau. GR pour un cadeau. Territoire de Massimanimba. Section Maman Mouil Limité. Massimanimba, Maman Mouil Limité. Section Kiana Mwenvo. Quilungongo Centre. Kiana Mwenvo. JR Massimanimba. Massi. Nkamba, moko ya kozela Kiana Mwenvo. Massi d'abord. Massimanimba. Kasi kenite baba yo bazobenga te. Massimanimba. Massimanimba leki. Maman Mouil Limité. Maman Mouil. Kiana Mwenvo Nkamba. Kiana Mwenvo. Wilungongo. Mama Kiana Mwenvo. Wilungongo. Kamba Diadingi, FRDC. Quand le fungu la PNC. Badiadingi, Lufungula. Badiadingi FRDC, le fungu la PNC. Municipio de Makela. Hein? Quand Badiadingi. Balobi Badiadingi cité te. Quand Badiadingi. Makela. Finlande, Irlande. Ok. Finlande. Ok. Koreki, Congo Central. Koreki, Matadi.
Koreki. Plateau de 15 ans. Koreki, Congo Central, Koreki, Matadi. Plateau de 15 ans. Plateau de 15 ans. Gombe Matadi. Gombe Matadi. Hein? Après, Koreki, Congo Central, Koreki Matadi. Koreki Matadi. Koreki. Koreki akende kozwa kuba. Oyo nini? Bon. Moko. Plateau de 15 ans. Section Gombe Matadi. Section Gombe Matadi. Batu ya Nkamba, section Gombe Matadi. Batu ya Nkamba, section Gombe Matadi. Bordeaux, Helsinki, Inkisi. Bordeaux. Mama ya Nkamba, section Gombe Matadi. Section Gombe Matadi. Mama ya Nkamba, boya kozula section Gombe Matadi. Coupe na bino à Bordeaux. Pas fils. Section Gombe Matadi. Bordeaux. Zela moi moké. Bordeaux. Après Bordeaux. Helsinki. Mama. Inkisite. Helsinki. Helsinki bato ya poto. Helsinki. Helsinki, Inkisi. Bon, maintenant Inkisi boabo Inkisi. C'est Wendy. Birmingham. Pecos. Birmingham. Pecos c'est le lot à Kimi. Birmingham. Minnesota. Birmingham, Minnesota, Texas. Mama, yako za Texas. Mama, ndani yona lokete yako zwa. Birmingham bazui déjà. Minnesota et puis Texas. Minnesota, Texas. D'accord. Kambadara. Badara. Paras Bakongo. Masisia. Bakongo et Masisia. Razavi RCRC. RC bazawa. Ganga wa banga. Tala
Nanga izwaka nyoso mibale balanda ni masisi Makongo Masisia libanda ya biro ya general ya AFKI kende pour récupérer mbongo na yo moko azwa Masisia moko Bakongo Bakongo mama mususi ye oyo mama nyonso ya kweyisaki mbongo liboso ya biro ya centre Kwilungongo okende ko Kwilungongo Kwilungongo centre Kwilungongo centre ya Kwilungongo centre ya Kwilungongo centre Kwilungongo Kasai Oriental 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 yeyo aye suivi de Kasai Oriental asi azui suivi de municipio de Belage municipio Belage oui Angola Belage Angola Belage Angola Belage Angola suivi de territoire Kwamoto section Télécom section Mbudi Télécom Mbudi Télécom Mbudi section Télécom na Mbudi Kwamoto Télécom Blamenil Mikalo Blamenil Mikalo Mbudi est déjà passé Mbudi Blamenil Mikalo Mbudi déjà Blamenil Mikalo Bolobo Blamenil Mikalo Bolobo Mikalo ya bino Bolobo mama Bolobo mama wa Blamenil mama Bolobo kende mama yo wapi Mikalo tala yewana okende ko potanela kuna Makela ube mafiela
Makela. Makela bolekaki te. Mama. Makela on dit Kambaki. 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 Kanseta. Kambaki. Kanseta. Makela mbala moko kaka mbala mibale te yaya. Biloko ni napesaki oyo ekosa deux fois. Kambaki na Kanseta. Kambaki, Kanseta. Ok. DKS Nkamba. DKS Nkamba. Mama docteur. DKS Nkamba. DKS Nkamba. DKS Nkamba. DKS Nkamba. DKS Nkamba. Photo. DKS Nkamba. Photo. Oh. Yo mutadia msindeke nini uko mikula? Wana flare ya nani yako matadi? Okome afki. Omoni leki na yeye wanakula. Félicitations. Mais Bobo Sanate le 27 avril 2027. Nabao Bozo Bima, Nabao Bazo Kotapona photo. Bobo Sanate. Talana temple pour illustrer mon bien. Talana temple. Félicitations à vous aussi. Mais Bobo Sana le 27 t. Manasina no limité. La suite continue. Après DKS Nkamba, paroisse de Genève. Genève. Maman. Oh, basi basui. DKS Nkamba basi basui. DKS Nkamba basi basui. Genève. Section Kinkoni. Territoire de Gungu. Section Kinkoni, territoire de Gungu. Section Kimwenza. Kinkoni Gungu Kimwenza. Bandeko ya Nkamba, section Kinkoni. Nkamba, section Kinkoni. Yo. Territoire de Gungu. Maman Ernestine Tindela Bisomoto. Section Kimwenza. Kinkoni te Kinkoni. Kende kuswaka kamboso. Mama Yonani. Hein? Gungu d'abord. Gungu. Kimwenza après. Interieska.
Interieska. Gungu basi bazwi. Interieska. Bandeko ya Kimbatseke. Interieska. Bandeko ya Kimbatseke. Interieska. Fliki o Katanga. Interieska. Fliki o Katanga. Interieska. Fliki o Katanga. Fliki o Katanga. Mama, yo wapi? Kende. Fliki o Katanga. Direction unique Lukaya. Direction unique Lukaya. Direction unique de Lukaya. Lukaya. Soki toyoki kombo ya mboka na biso totelemaka mwa mbangu. Ya lingozo ba. Lukaya. Le bifei. Oh munda. Na ebisioni. Lera yoki fei aye Lukaya kalwa oko. Mama Lukaya. Lwayuma onga tulwa masa. Côte d'Ivoire. Faki Kabinda. Côte d'Ivoire. Faki Kabinda. Côte d'Ivoire. Faki Kabinda. Maman. Oh ya wapi. Faki Kabinda. Espagne, Portugal. Faki Kabinda. Mama Faki yakate. Faki Kabinda. On a ça depuis le 6 avril. Faki Kabinda. Espagne, Portugal. Sud-Ubangi. Nord-Ubangi plutôt. Nord-Ubangi. Espagne, Portugal, nyonso bibale. Nord-Ubangi. Maniema. Maniema. Sao Paulo. Saint Paul. Nord-Ubangi, Maniema. Nord-Ubangi, Maniema. Nord-Ubangi, Maniema. Sao Paulo. Section Mazeza, Nigeria, Anvers. Section Mazeza, Nigeria. Bandeko Yankamba, Section Mazeza. Nigeria, Anvers. Mazeza. Nigeria. Mazeza. Section Mazeza, Nigeria, Anvers. Nigeria, Anvers, Lausanne. Nigeria. Zwa Nigeria. Lausanne. Maman, Lausanne? Ok. Photo. Service de protocole, photo.
Ah. Ah, félicitations, on doit nous le rappeler. Félicitations. Bozangisa le 27 avril. Et Zamusikate. La suite. La suite, la suite, la suite. La suite, s'il vous plaît, la suite. Lobi Tobo Sanate Mabondeli Nabiso ya Tongo 5h30 Ngonga Liboso Ebeti Kolekana te na ndenge tomeseni kolamuka 7h okoya kokuta biso tosito bimaki Lobi Mabondeli Nabiso ya Tongo 5h30 Ngonga Liboso Ebeti. La suite, s'il vous plaît. Voilà. Tozongi na bakeni wane banani Bolimbi Sapon à temps mort. Tokoti Siko na opération $10.
na $10. République démocratique du Congo. République démocratique du Congo, le prénom de $10. Angola. RDC, Angola. RDC, Angola. Angola. Congo Brazza. Congo Brazzaville. Congo. Congo Brazza. Nkamba. Saint-Ouen. Saint-Denis. Saint-Denis. RDC, Angola, Congo, Nkamba, Saint-Ouen, Saint-Denis. Zela Mouamouké. Saint-Ouen, Saint-Denis, Düsseldorf, Bamapasa. Düsseldorf, Saint-Hyacinthe, Canada. Ilford. Heureusement. Düsseldorf, Saint-Hyacinthe, Ilford, Blamesnil. Ilford d'abord. Ilford. Vous n'êtes plus Caro, vous êtes devenu Ilford. Ilford, Blamesnil, Genève, Anvers, Sao Paulo, Cape Town, Stockholm, Rennes, Liège-Bressup. Boya Pembeni, Toko classé. C'est là ma moquée. Rennes, Liège, Blamesnil, vous qui ne prenez à Genève. Non, Genève. Genève. Anvers. Sao Paulo. Brésil. Cape Town. Cape Town. Ya Augustine. Cape Town. Mama Augustine, Cape Town. Je suis la Cape Town. Cape Town. Stockwell. Rennes. Hein? Le Liège. Zela. Cape Town. Stockwell. Rennes. Joie des coupes. Rennes Azab. Rennes Kaka Mama. Ok. Liège. Suivi de Liège-Bressup. Liège et Liège-Bressup. Liège. Na Liège-Bressup. La polémique na bino bisawate. Bazengi Liège. Celui ozwa ya Liège-Bressup ozwi. Kasi tolobi Liège. Yalego. Sikoyo. Liège-Bressup. Zonga kaka zonga. Zonga. Félicitations. Finlande. Jobour. Johannesburg, Boswila kaka bango.
Johannesburg, bozwi la bango. Johannesburg. Jobour. Yeyo. Montreuil. Montreuil, tozwi la bango, Montreuil. Aza wapi? Italie. Zwaga kanyosu mibale. Montreuil na Italie. Irlande. Mama kozwa mibale na ya Italie. Mibale na Italie. Irlande. Ok, pour Irlande. Burundi. Nantes. Bravo. Nantes. Mama kende kaka. Nantes. Kende nayo. Nantes. C'est ce que je voulais dire. Nantes. Bikele. Aiken. Na Aken. Lille. Stuttgart. Azwa. Utrecht. Atlanta. Non, Azui, Aken, Lille, Stuttgart, Utrecht. Atlanta. Bozui. La lobby, il fallait aux 4. Aiken, Lille, Stuttgart, na Utrecht. Hein? D'accord. Atlanta, Uganda, Azali. Dallas. Baza classe mon côté bangonios. Dallas. Birmingham. Voilà.
Atlas, Dallas plutôt. Zoa Dallas a se retiré. Yo suis Birmingham. Zoana no Birmingham. Men avant Lyon, mais men. Men. Lyon. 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 Lausanne. Lausanne. Zoaka nio sumibale a chance. Lausanne à mon ami. Côte d'Azur. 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 Bordeaux. Fils au Kimi Bordeaux Lelo. Bordeaux. Rwanda. Ube Mwanda. O azui Burundi azui yango pe. Rwanda. Minnesota. Rwanda, Minnesota. Espagne. Minnesota, Espagne. Munich. Nani azwaki Düsseldorf? Munich. Côte d'Ivoire. Angers. Ba français boké wapi? Suède. Colmar. Na Colmar. Donc azwa nyonso misato. Angers, Suède, Colmar. Mesato. Matina, Champagne. Ok. Ya ozwa misato. Champagne. Cameroun. Gabon akozwela ye. Cameroun. Rwanda, Champagne. Après Champagne, c'est Cameroun. Après Cameroun, Rwanda au Gabon. Rwanda de Gabon. Et Rio de Janeiro. Après Rio, photo. Rio de Janeiro. Rio. Photo. Kabola Bango.
Félicitations, félicitations, félicitations. Mais Bobo Sanaté le 27 avril 2027. Tobo Sanaté, Lobi Mabondeli na biso ya Tongo, 5h30, ngonga ya liboso ebeti. Félicitations. Félicitations. Mais Bobo Sanaté le 27 avril 2027. Les âmes aussi catés. C'est moins de 365 jours. Biso ba mama Tobo Sanaté lobi si mama bondeli na biso ya Tongo. Toko kende na madinga. Programme to yebi yango. Réunion tulingaki kozala nango. Pona bandeko ya Europe. Lelo ekosalema lisusu lelo te kasi lobi soki touti na madinga. Réunion pona bandeko ya Europe ekosalema lisusu lelo te ekei lobi soki touti na madinga. C'est tout?
Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Kimbangizi moye. Ba mama oye. Ba mama oye. Ba mama oye. Soutien de l'église. Kamba oye. Kamba oye. Kamba oye. Yerusalemi namba ikuranga katanzambi mfumu Yesu etata mwanda mbelela. Mama Mwilu oye. Mama Mwilu oye. Mama Mwilu oye. Oye. Soutien de l'église femme internationale. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye. Simon Kimbangu Kiangani oye. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye. Papa Simon Kimbangu Kiangani mwanda mbelela wazola walelizola akaekaka yandikaka. Kombo ya tata ya mwana pe tata yambo topesa maloba tolobi boye loba mama tokokende na madinga epai ya tata mwasi kasi toregrete mokolo ya lendi sima ya mabondeli na biso ya tongo nde repesage ekozala biso baoyo tozwi bakupe te mokolo ya lendi tokosepela mpe kaka mokolo wana ya lendi nde tokodepose bafleur na kinlongo na banza kuna biso nyonso tolandi mpe toyokani na kombo ya tata ya mwana mpe tata Molimo Santo nzambe na biso Papa Simon Kimbangu Kiangani bana na yo bamama na yo na mokili mobimba babosanaki date te le 27 avril
malgré ba difficulté ebele kasi zero nde ezalaka mabe babundani bamati na Yerusalemi mosala pe esalemi kasi mingi kati na biso bayaki te bakozanga te kotuna biso liloba nini ya motuya oyo euti na nkamba papa alobi nini posa ya papa ezali nini mpona biso bamama na ye yango papa bana na yo matoyi mafungwami po ete bayoka likambo oyo bakokende na yango inaseli to ntango efuele oyo bakafulu wasikilikisa ngudi zako. Kimbangismo oye! Kimbangismo oye! Kimbangismo oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Mama Mwilu oye! Mama Mwilu oye! Mama Mwilu oye! Papa Simo Kimba Mkiangani oye! Papa Simo Kimba Mkiangani oye! Papa Simo Kimba Mkiangani oye! Kusimba, kumeka, yankele, kombo ya tata ya mwana pe tata Molumo Santo. Bamama oye! Donc ce qui toki dépôt ya ba fleur lundi. Donc, une semaine, mobile to kangi ya mobo na fecha mama Mwilu, eza ndengwana. Tozomona ba mama mususu bazozonga na konyonga nyonso po na nini kaka mituka. Soki mituka te ba mama nde tofane na biso na Yerusalemu. Mezabo ye. Tosenga pa noko na bino tata sai. Ça l'accompagner à bus comme ça. Oye! Kusanja kwa nibione? Mingi ya kubakisa izalite. Mukono la 28 wana otozalaki na carnaval litei makasi tozwaki pa ya papa Mfumu Alongo papa dangenda kuntima likambo ekozalaka na moto na toka nde likambo bakozwaka penza ya makasi nde yango wana litei ya mama Mwilu ete na papa Simon Kimbangu
yende nkolo likambo oyo ngai na oyo le yelo sele misoki ete wana nde mpasi na biso ekosila. Bamama oye asumuki mangenga ni yaipsa kanga tango nyoso yo papa mbenza batelaka makasi bamama ngana lingaka te bamama surtout na yoka kala ona kamfuma o bakeko lala ona nkendo bamama tolalaka mingi wapi na bakavu na baka ne baba sumuki mangenga na mwana kama musika yango ayepsaka nga kuna tobongisa kavu kuna wete soki tosilisi mosala na biso malembe toke kokutana tokobongisa te tokobongisa likambo wana fo tobongisa yango toyokana tobongisa yango nga mpe niongo wana esila eyokani mama ndenge tolandaki liloba ya papa Mfumalongo papa dangenda kuntima tolanda nzela na biso oyo si tosala banda tango wana 1959 na le 12 avril ke araignée toyebi araignée soka asali singa na ye yango kaka confiance na ye Papa de la ville ayebi na ye singa ya araignée te. Oyebi singa ya araignée papa de la ville. Na kombo ya tata ya mwana pe tata mosantu. D'abord ye moko araignée papa toyebi ye malamu. Na ndenge asalaka biso pamba te akendaki kofunda biso epai ya yo Nzambe. Ke mutu asalaka nde na misu te. Mutu asalaka na misu te bongo oyo na pesa ye. Il suffit kaka na tindika mwasinga na ngai wana. Okomona kaka mutu aye komivwaki ka wana. Soki omoni kaka pangusi elongi. Ye baka kesinga na ngai ekaki. Ye araignée. Donc papa singa wana toyebi yango malgré emona nakatele mate loba soki atie yango mingi bakroise wana tomoneke araignée alekelaki awo mais soki moko to mibale kaka na miso na biso ya bomoto ezalaka pasi mais singa wana papa toyebi yango soki biso tokotambola ndenge bino bolingeli yango ke tolanda ndenge araignée azali achangeaka nzela te totambola kaka na nzela oyo batikela biso ya bolingo mibeko pe misala elonga ekomona na papa eza ndenge wana araignée ndenge papa pasteur ya ville sainte alobeli yango soki asali nzela na ye wana ndenge akokendeleko akozongela mpe ka nzela wana soki ndenge ye alobi mutu atutani ye kuna asantire eke mutu atutani kuna ezala ata nzinzi ezala surtout mingi bachinois balobaka ke baraignée bamitambo na bango ezalaka soki ake kotutana kaka kuna sentir ete eloko etutani wana na nzela na ye wana pesaki biso makasi to bapesi biso makasi ya koloba ete kobosana nzela ya tata Simon Kimbangu te pe tobosana nzela ya Yerusalemi te eza boye te tokoki kobosana te tokoki mpe kobosana te nzela oyo bapapa batikeli biso ndenge papa de la ville alobi
bolingo mibeko pe misala bamama bakotongaka mboka te bamama kimbangiste biso mpe totongaka te tozotonga yango emonanaki ete mama Mwilu asimbi musala atongi mpe mboka soki balobaka bamama bakotongaka mboka te ezali mpona koswana eza ndenge wana biso bamama kimbangisi toswanaka te Mama Mwilu oye soki bamama kimbangisi toswanaka totika koswana koswana nde epanzaka mboka malamu tozala modele tolanda ndenge mama Mwilu toyokani mama azalaka toujours mutu ya mawa ata nkanda ezali kasi mawa parce que ndenge tokoyembaka na nzembo ya mama Mwilu mpona nini tozali kopesa lukumu epai ya mama Mwilu abateli bamvwala misato eza boye te eza bongo surtout batata baza koteya biso ntango tokendaka kuna esika bokende kotala tata mwasi lobi po tata mwasi ayaki nde kokokisa nde bilaka yango babengi ye mama Nsilulu bilaka nini ye yaki kokokisa papa de la ville na kombo ya tata ya mwana mpe tata Molimo Santu tata mwasi ayaki kokokisa bilaka ya koloba ete banzambe bazalaka kaka misato tata mwana mpe tata Molimo Santu nzambe ya mama mpe azalaka te banzambe bazali nde batata na kombo ya tata mwana mpe tata Molimo Santu esika tokokende lobi nde yango wana papa Mfumalongo papa Dangenda Kuntima ye abandaki koyebisa biso masolo nyonso wana ndenge balongwaka awa na nkamba baki kofanda kuna na tadi balongwe na tadi bake na ndimba nkenge na ndenge bakendaki kofanda na mboka wana otobengi Madinga esika tata mwasi Nsilulu akendaki kobotama basanza ya mama Mwilu elekaka bakomi wana na mpasi wana kokima bitumba ndenge ekotaka na kati na Yerusalemi mama Nsilulu alingi abotama mama Mwilu anyongaki ntango nyonso wana okobotama na yo te kaka na ntango toza na mpasi yo ngo botama mama Nsilulu abotami ayebisi mama Mwilu koyoka motema pasi te na ye kokokisa bilaka ndenge batata bayebisaki biso mama Nsilulu abotami mokolo ya mwana mino nyonso ekoka na kati na monoko suki kitoko ndenge wana ntango mpe apesi kaka mama Mwilu wana eke koyoka motema te mpasi te pardon na ye kokokisa kaka bilaka ale mbala moko mpe atiki na ye wana bapapa bamfuma Mbanza nya papa Mfumalongo papa Dangenda Kuntima bazalaki bango mibali na mama Mwilu bango misato wana papa Kulutu na papa Simoki Mbangu kuna na Mbanza Nsanda ntango mpe bilaka wana ekokani kaka mbala moko na tongo nango wana
mungongo ya papa Simon Kimbangu eyokani contre nyonso wana kuna azwi ndingisa ya kulongwa mbanza sanda wana kuzonga awa na nkamba kolobete sikoyo ozokende kokangama je papa Simon Kimbangu alubakana mungongo makasi paya nkolo Yesu kolo nanga ndenge notiki nga awe unjambo didi ebazongi na mukolo na le 6 avril oyo alobakete na kozala na yo tango nyonso oyo na bobangi te nde mongongo ala ndenge yokanaka bango nyonso ndenge bazalaka na bazamba ale bamemani ale bango nyonso direction Nkamba babangaki lisusu kokangama te wana ndenge batata bakolakisa biso koloba ete nzela oyo batata balakisi biso ezali nzela ya solo biso moko totala nano mpasi ndenge nini tozali komona biso tobotami na biso sima kasi tala nano mpasi oyo bakoko bamoni baboti bamoni na biso moko mpe toye komona mpasi yango esikoyo balobi ete mboka na bino ya sika yango oyo esengo te esengo te tobatela kondima na biso oyo toza kosepela oyo bayebisi biso ete mboka na bino ya sika yango oyo leta alobi yango ebiso moko se tomesana tobenga yango ville sainte esi tokoma esika wana bamama oye esi tokoma esika wana obadela ville lobana nzambia na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu tokomi pene kasi nanu tokoti penza na esika wana te me tongo esi etani etikali kaka yo Nzambe obeta kulumenta po ete mboka yango emisenzika biso tokota tokende kosepela ndenge ezali mukano na bino. Merci. Est-ce que banzembo ya mawasi esili biso? Nanu te oye satangu mukuse papa banzembo ya mawa esila tambo na soki ekoki banzembo ya mawa ekozala lisusu te yango si papa Simon Kimbangu alobi ete sikoyo nde kondima na biso fo eya lisusu makasi boye te boye papa kondima na biso eya lisusu makasi nayokaki mama presidente mukolo wana ya carnaval alobaki liloba moko eke na ntango wana bamama donc soki mukolo wana ezali ndako ya Nzambe donc mukolo ya poso mama si alambi bangombe na ye bangombe elambamaka nango te banda lundi ti samedi du vendredi wana ngombe elambamaka nango te kasi samedi basoso ngombe elambami tokende kolela wapi na église pona ni bamama bakende kosala ndenge wana wete biso nyonso tokende eza boye te tozongisa habitude wana mpona bana na biso po sikoyo turbulence eleki mingi na bana toloba teke nazoteya kasi bana bazoyoka na bango te nasala boni totika bango te toyokani na esika wana parce que likambo oyo batata balobaki elingi ekoka na ntango bamikolo bakosala nini bakolota ndoto bandoto nini bango bakolota
ba ndoto ya marke nini wana bakolote sika wana papa Mfumalonga banda yikolo batango nyonso mikro onga nazolobela nani asali Mundele eseki ekufi biso tobongisi sepoto sala mosusu tokokoka atango wana bandoto wana bamikoro bakolota nalotaki nasalaki mikro atango nasalaki mikro aloti nani mutu akusala sikoyo bajene esika wana bajene garçon bango bakosala nini kumata bangomba oyo bajene fille bakobikula makambo nini bakobikula ezali ete yo papa Mbenza nga nalotaki ndoto boye kobikula sala boye okozwa eloko boye wana makambo wana yango nde ekomi pene ndenge papa balobaki kasi tolongola nini kitendi ya mwindu wana tokini kuna tangi nini tokini sala nanu boye soko sali kaka muke boye okomona mbongo ndenge nini ekoyela yo obongisana yote osala oya yo moko banda koloba nango kasi bazobimisilo kaka mbongo wana pe soki esili ale zonu ya isusu nzela wana obosani nzela ya araignée wana malamu mabe yango tozala kaka na elikya totika koloba papa baloba tango nyonso tokoyokaka kaka bongo tango nini ekosala tango nini ekomona na azala très jeune tika nanu soki nakomi mpaka bongo nakondima yo oyebi tango wana ekoyela biso oyebi tango yango papa Mfumalonga papa de angenda alobaki ete suivez-nous aveuglement na tango wana toza kolanda bango ndenge balobelaki yango tokosutuka kaka boye nzoka ngendo likambo yango ekozalaka nde boye yango bamama ndenge toza kokende tobosana te likambo oyo papa Mfumalonga papa langenda kontema teyi biso na mokolo ya 12 avril ndenge ezalaka na 1959 bolingo mama Mwila alobi ete bolingo na biso ezala lokola likolo okokanisa likolo yango sika tozokende pa mama Nsilulu eza ya kokweya kete komatila wana potokota kuna okoma kuna yango wana eza kokende kaka ekangana biso bamama tozala nde ndenge wana ya kokangama nde tokolonga nde tozali kotonga nde mboka ya sika toyokanya sika ewa bamama likambo mosusu tofelicite bino pamba te bandaki komonana milulu oya bamama ezalaka boye te me tosali mosala na botori na kolesa Yerusalemi emonani yango bino bamama na likambo wana bino bolingaka na bino putulu bozwi yango elakisi ete na mobu ezali koya 2027 tosala lisusu ya koleka bamama oye eyebani na yango eke bamama tozali intervention rapide ya tata Simuki Mbangu Yangani
ntango nyonso bazali kosenga biso toyima te. Esika wana nde mama Mwira alobaki na le 12 avril 1959 eke papa Diangenda tala bamama na yo bino ko mama botala mwana na bino papa Diangenda. Donc mwana azana ngonga teke napemisa na mama tango nyonso soki aleli mwana akolinga koyeba pardon mwana soki aleli mama akoyeba mpona nini mwana aleli eza boye te. Esika wana na tango Yelusalemu aza kolela na papa Simon Kimbangu Kiangani mokonzi ya bule bino bamama botiaka loboko na zolo te ekelo afisa mbombo. Biso bamama tozali ba intervention rapide tata Molimo Santu toyokani na esika wana ezala toza na Europe na États-Unis wapi soki toyoki kaka boye nkamba alobi boye totiaka loboko na zolo teke nakobandela wapi. Ye moko tata Molimo Santu ayebi ndenge nini abanda kopesela biso bamama kaka na kati na bolingo mibeko pe misala onkombo tata mwa tata Molimo Santu. Amen. Mama oye toyoki to toyoki te mapamboli tozwi te mbula ekoya papa kosepela to akosepela te bika twakubike no moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa sedieto muzola kwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela sika ta pona honor ya papa biso batu tozali na katikati tango tokozonga na limemia. Bonsoir.
Tusu kwa tata Lois. Muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tufukamane ye tuvutuli fundo le matondo kwange tata nzambi kwa mfumo to Yesu Kristo ye kwange tata Simoni Kimbangu kiangali mpevya nlongo nsadisi karinge wona wambote lemva kusikilanga munthangu yika imani ikinkuikizikia kumumbandu kambandu toka twayandikila nkinzi yetu muna kele 27 avril na teye mbazi kyalendi kitunakota kulumbu mutula zimvuma nge utukebele muluvuvamu lutabo kutuvangila mubisidi ndinga nge tata nzambi tuwilu yo ngudi zeto intervention rapide yange tata mwanda velela kansi bimbevo kabizolele kutusisako tata mwanda velela nzambi mbenito mavimpi isalanga ya kimbevo kayisalangako ututalila dosie ya bimbevo munitu za bamama eba tata mpeba bingi twete koto nsoki tata mwanda velela kwange katudididi tukondolo wanka kalenda kala kimpavuleke tuvalwena pikavo dina dilu zolele beno dia sikila dia monika vakati kwa betu lwa kungu na kensanga za kietu lwa tukatu dila tenda kyo kia ndombe kia kinu yetu mumeso na telumbu kia unu kiki tusadidi salu tangu ifueni mpasi voto vambana beti wetu tuvambana ngange kuvambana nga yebetoko unzila tukwenda vita ntuwa sala manima wakengisa bisumbule bivonza muzola kwange dieto se mwana etata mwanda velela nsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yo zola kwange tata nzambi wase yo ntwadi yo tata mwanda wa velela bika kwa masikilanga mwaito tuko kwa yelemvu se ye mwana tata mwanda wa velela. Amen. Mukunda kunesi. Kula mok. Mama oye. Twende Rutambote. Babu bebinyaji bebendele falafika na. Go.
Bonsoir. Après. Vieux Kaboum. Money plus one. Toi, ça n'a pas été qui na pied gauche.